Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Bandeko Nangai. Bonsoir, Bozawabi. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Bandeko Nangai. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Bozawabi. Bonsoir, bokota, bokota, bon partager pour naïe on va macamboya important. Bon partager, bokota, Bozawabi, bonsoir la bino nyonso. Bonsoir, bonsoir, bokota, bon partager. Ba oya ngai, bon partager. Bonsoir, bonsoir la bino nyonso. Nazo mona bino te hein. Mireille Ngayoumou, bonsoir. Bon partager s'il vous plaît. Maman Mireille Ngayoumou, bonsoir. Au côté partager. Maman Nimbala, bonsoir au partager. Ma belle Anaïs, bonsoir. Sur au côté partager s'il vous plaît. Bon, on a eu le besoin vraiment important. Maman Annie Mouaka, bonsoir ma belle depuis États-Unis. Ma belle Anaïs. Bonsoir, vous partagez s'il vous plaît. Maman Chantal Landou, bonsoir. Je suis protégée par la main. Maman Léonie Kia Bébito, bonsoir. Nino Baz, bonsoir. Maman Chantal Landou, vous partagez s'il vous plaît. C'est vos côtés, vous partagez dans Balamoko, s'il vous plaît vraiment. Pour moi déjà mis dans le lobby, la commune à titre. Maman Raïma da beaucoup c'est pardon son mal. Vous partagez s'il vous plaît. Maman Chantal Landou. Parce que vous aidez à vous partager s'il vous plaît. Eh, Bandeko. Oh, Nini, pour la lobaté. Pour la lobaté ou bien Nini. Là, que le là, là. Oh, sakanaka. Maman, moi, la bandale à Tongo. Moi, la bandale à Tongo, ah bon? Bonsoir. Maman Promesse, bonsoir. Merci beaucoup, maman Raïma Damoukoussé Atalo. Merci, maman Makaya Lukombo. Bonsoir, maman Sandrine. Bonsoir, vous aidez à partager s'il vous plaît. Vous aidez maman Sandrine. Massad, vous aidez à partager. Oui, ça va, maman Chantal Dimbou, ça va. Elle Clara, bon, à Noïdi. Vous aidez à partager s'il vous plaît. Madame Laïo, le message vraiment important. Maman Lydie Bangabé, bonsoir. Bon, aidez-moi s'il vous plaît. Bon, aidez-moi pour partager s'il vous plaît. Aidez-moi, dans ce cas, on a 3 partages. 120 personnes en ligne, 3 partages kaka. Ndoi nangai, ndoi boni. Olingi yaki. Ndoyo Sabwe. Yo bongo nanga maman Lydie Toya. Bonsoir. Merci maman Lydie Toya. Ma belle Anaïs, nayebi sio. Bon partagez ko, bon sungangai. Bon partagez s'il vous plaît. Bon partagez s'il vous plaît. Bon aidez-moi s'il vous plaît. S'il vous plaît, vous aidez-moi pour partager. Delphine, mieux Delphine, tout bien? Maman, maman Breda, merci beaucoup. Vous aidez-moi pour partager, s'il vous plaît. Partagez, partagez, partagez. Ça l'a bien Makasi. Maman Gerlaine Soda Makasi. Bonsoir, bonsoir. S'il vous plaît, vous partagez, vous partagez. Maman Beloko, bonsoir.
Vous partagez, s'il vous plaît. Vous aidez pour partager. S'il vous plaît. Partagez. Ça va bien ma casse. Maman Divina, Juliana, boa tarde, boa noite. Boa tarde. Au nom de Jésus, Maman Chantal Naraï. Au nom puissant de Jésus. Maman Lili Mbimbi, bonjour. Maman Ruben Chou, bonsoir. Fils de la promesse, Vumbi, bonsoir, boa tarde, boa noite. Bon, aidez à partager, 33 partages. Bon, aidez s'il vous plaît. Kabelunde Makambu, c'est un problème. Yangonde Makambu, on a confirmé vraiment que Kabelunde Makambu. Dès qu'on a Patricia. Dès qu'on a Patricia, la Katia Milouze, partagez. Maman Biblos Kassiama, bonsoir. Maman Chloenda, la bonsoir. Maman Foumoudina, bonsoir. Bon, partagez, s'il vous plaît, partagez. Et ça l'a bien ma cassie. Donc, partagez, s'il vous plaît. En attendant, il y a un tribunal, il y a fait Patrice. Donc, il y a un tribunal, Bandeko, donc, plus Maloba. Maman Rebecca Akous Baboti, bonsoir. Merci pour naïe, Maman Rebecca, merci pour naïe. Vous partagez, vous avez fait Patrice, vous avez vraiment les Kenyans, vous avez plus Maloba. Donc, la Maloba, s'il vous plaît. Etolama liboso na Yahweh nakoyebisa yo lelo kulibina la Nzambe koya na yo lelo boloko na Nzambe eleki makasi etolama liboso na Yahweh nakoyebisa yo lelo Mama Ritikim na yo lelo boloko na Nzambe eleki makasi na yo lelo mama Nana Chika libina la Nzambe kozala Mama Alticia Meta bonsoir likolo komi pe kopusana liwe poma kaka kolakate liwe poma kaka kolakate motema omoinanga la plus Maloba s'il vous plaît Maloba fait Patrice Maloba on fait Patrice aima na nzembo oyo kakimia mutu nyonso Mama tekle yo bongolanga Ambrasie Moufoulouka bonsoir merci beaucoup Maman Rit Kim merci beaucoup merci Maman Chantal Landou Delphine Kabelunde Makambwe donc ande banzembo fils de grand frère Nathalie dans la 4 France Maman Roda Pemba Ndoi Nangai Pemba Maman Kale Mafani bonsoir Maman Kale Mafani le tribunal Nzambe kozala un jour tribunal Nzambe Allô? Bien maman. Non, ça direct. Oui, ça va pour la casse. On va
esali mwana loba eza te mama naosa direct naosa direct ina meza na mwana loba eza te poso alobi ma chérie tindelanga mesa isite soki naosa direct yokota kutu direct na page na ngai bandeko kozela na bandela tribunal mpona bandamba moko naloba eloko na ye kosala mama Claude Chou bonsoir mama Micho Mas nayambaki te naoyamba ye mama nanga mama Pierrette Chikomoza non Chikomona la house merci beaucoup merci maman Seya mami merci Kolokolo Nzambe eleki mama Mangani Yabaka bonjour amen amen mama Kalemba Fanny mama Liliane Live Obanga bonjour mama Dekle ok d'accord quand il y aura plus de maloba bandeko na ngai plus de maloba pesa tribunal Nzambe kozala tribunal Nzambe kozala maman Mati Paolo bonjour merci beaucoup bonsoir maman Gerlaine Soda Makani liwa ebomaka kaka kolaka te totaka liwa yake elakaka te mama Maria Kiana mama Gisèle Molongi Bella Kiala donc bonsoir bandeko na ngai bonsoir na bino nyonso vraiment nazokumisa na Nzambe oyo abatela biso Nzambe oyo apesa biso pema ya ofele Nzambe oyo apermettre suna leka liboso na bino na pokwa na lelo na tokolo baka butu po butu kala te merci na bino nyonso bandeko na ngai merci na mutu nyonso oyo akoti merci na mutu nyonso oyo azo partager bato nyonso ba partager direct oyo merci na bino nyonso vraiment mutu oyo na ba partager te s'il vous plaît bandeko na ngai na ndeko na bino boye edenga ko partager vidéo yo pour vraiment ça très important maman Kalemba Fanny s'il vous plaît partager maman Bella Kiala Anna merci pour naye vraiment nazokumisa d'abord Nzambe nena utei koloba mopesi na pema bandeko touti koyoka na nzembo ya fait Patrice nena loba kike toyoka plisi maloba oyo azoba na kati ya nzembo wana bandeko na ngai et avant nakota na commenter moi moke sur nzembo ya fait Patrice nazopesa na mama na ngai mama Rose place azap Maman Rose, moi si kitoko, vraiment bambote belé place aux Maman Rose, merci pour la nyonso, merci, que Dieu te bénisse, Maman Rose, moi si kitoko, merci, Maman Nangaï, nazo pesa Maman Charlotte, bambote ebele, belé, lelo eza anniversaire à Karine, donc on a anniversaire, na remesara plisi, Nzambe et puis na maman, donc merci Nzambe oyo abatela ki ndeko na biso Karine azo continuer ko batela ye Karine place aux ba joyeux anniversaire vraiment Nzambe abatela yo abakisela yo mikolo belé kati na mokili oyo oyebi oyo na komela ki na WhatsApp lobby oyebi oyo na komela ki na privé donc na ya ko lobango awate po oyebi oyo na lobaki donc Nzambe abakisela yo mingi bilan c'est très important na vie ya moto kolala kolala pe kolamuka ezali habitude te ndeko na Karine kolala tango lali et puis ozingolu akolamuka kumisa Nzambe ezalaka ngolu eza Nzambe asosala biso ngolu ya kolala pe akolamuka po toluka elongi na ye topusa na plus lisusu pembeni na ye toyeba kosalela ye donc place oza Karine mokonzi Nzambe akanisela yo abakisela yo vraiment sagesse abakisela yo kimia apesa yo kimia apesa yo oyo mokili ekokaka kopesa te apesa yo oyo motema na yo elukaka oyo motema na yo ezolela ezoluka ezolinga vraiment Nzambe akanisela yo Karine vraiment ya important na tant tosaka anniversaire lokola nga tant que ta sœur
na anniversaire nanga en tout cas je pas jour anniversaire nanga et ça plus pona ko sala bilan ya vie na ngai donc ça plus pona ko sala bilan ya vie na ngai donc conseil wana ya ona elio na pokwa lelo o luka o sala bilan ya vie na yo mobimba o ta la place outil na place zo kende po place au komi pardon place au outil place au komi et pour lobby normalement et ça y ensemble to loba pour na lobby te pour lobby et ça ensemble ba projet na biso et dépendra ensemble ya important et ça au sala bilan pour na passer na yo et puis na présent na yo vraiment nzambe asunga yo tango o sala bilan na yo nzamba za na yo elongo Saint-Esprit, Esprit de Dieu, akambayo, asongayo, et puis atambusayo, nanzela oyo, eza nzela ya solo, nzela oyo eza nzela ensemble. Donc, en tout cas, merci pour maman Charlotte, oyo andimaki komema, Karine pendant 9 mois, oyo andimaki kobombaye pendant 9 mois, ti lelo abima boye, et puis biso ba oyo toye baye, eza grâce d'abord ya nzambe, et puis nanzela ya maman la biso Charlotte. Donc, maman Charlotte, place ça, vraiment, umela pe umela vraiment nzambe abatela yo abakisa yo pe mikolo ebele kati na mokili oyo bandeko na ngai lelo kona esali ke na sala direct oyo bomoni na côté direct na pokwa et puis na tie na bandi na nzembo ya tribunal bandeko bolimbisa ngai bolimbisa nga nazongisa eloko ya litoi na ngai bolimbisa nga vraiment bolimbisa na bandi na nzembo ya tribunal pourquoi bandeko na nga omoni makambo tosalaka mingi na mokili oyo bandeko toyebaka te ke nyonso tosalaka tant tolobaka vie ya motu edépendant na nzambe réellement vie ya motu edépendara na nzambe omoni kosala motu mabe ezalaka facile ntango yo ozosala ya mabe ozoseka etu ezalaka très facile comme bonjour kosala moninga mabe yo wana olali kitoko moninga azosouffrir azolela yo olali bien ezalaka très facile mais il y a important eza nini ya important naye kojuge motu te naye korépéter maloba bato oyo balobi de gauche à droite te mais il y a important mpo na nga eza ke il faut pas tobosana ke tribunal ya nzambe eza bandeko na presque na badirect nanga nyonso nazorappele koloba ke bible elobi même nature ezo enseigner biso te donc nature ezo enseigner bino te bible moto elobi yango ngai te eza na kati ya bible yango fo totanga mingi bible toyongo badistraction mingi topusana pembeni na nzambe kotanga bible eza important mpo toyeba liloba na nzambe mpo tocomprendre liloba na nzambe so ozocomprendre te senga saint esprit akamba yo asunga yo ntango bible elobi que même nature ezo enseigner bino te lasi même makambo oyo ezoleka na mokili makambo oyo elekaka na mokili eenseignaka bino te donc pour dire que biso na moment oyo makambo eza ebele oyo eenseignaka biso ezo continue koenseigner biso mais plus na kopesa exemple ya malade oyo ezorégner oyo eza corona oyo bandeko deuxième vague yango oyo pour dire que même deuxième vague oyo ekokobangisa biso te ekobangisa biso kosala mabe te ekobangisa biso te kokosola moto makambo ekobangisa biso te kosala ninga mabe donc ntango yo moko vraiment ntango telemi mpe obimi na ndako na yo oyebi mpe ake no nazokende émission moko boye nazokende kosala direct moko boye yo moko na motu na yo na motema na oyebi mpe ake makambo nazokende loba esala yango lokuta mais même nature ekoki koenseigner yo te même nature il faut enseigner et qu'on arrêter ba penser na wana te pour déjà quand on tala ka mokili yango ka ndenge soki biso nyonso tozoloba awa ke année oyo eza année ya mabe. Merci ndeko na ngai Mireille na kati ya Italie. Merci beaucoup. Oui, tozoloba toujours ke année oyo bandeko eza année ya mabe. Eza année te ya osala ba blague. Eza année te ya osala non. Eza année ya kopusa na pembeni na nzambe ya koluka elongi na nzambe toboyi te tokoloba te ke il faut koluka elongi na nzambe kana ntango apasi non mais ntango déjà makambo boye ezokomela biso il faut elobela biso quelque chose mpona bandeko oyo batanga na bible presque makambo nyonso ekomosalama awa ekomi koleka presque ekomama na bible botanga na apocalypse bandeko nanga soki bozwi temps botanga livre apocalypse bokomona presque makambo nyonso presque bamaladi baincompréhension balokuta o paster asali boye basali na nzambe nyonso ekomama donc yango nga soki mosali na nzambe asali likambo ya mabe eshokaka nango nga te mpo ekomama so eloko boye esali boye eshokaka nga te mpo ekomama mais biso tanke bana na nzambe tant tozomona makambo ya boye il faut esunga biso mpo topusa na su pembeni na nzambe nalobi teke nga naza parfaite naza parfaite te mais nasalaka effort bandeko na nga nasalaka vraiment effort ya kozala ta mwa parfaite yango kaka nasalaka vraiment effort wana
pourquoi dans ça la vidéo bandeko et ça pour la vidéo il y a ndeko na biso ndeko na biso Fifi Tomate Molobeli na pesi ba mbote belé Mati Delis ma copa no walumu bonsoir na yebo ça la vidéo pour na ndeko na biso Fifi Tomate Molobeli bandeko nanga Fifi Tomate Molobeli asa ndeko nanga o avandaka na Hollande lobi asala ki vidéo. Vraiment, merci encore une fois. Je remercie qui n'a pas commentaire et nous allons continuer. Nous allons remercier encore une fois pour la vidéo. Mais nous allons rectifier moi ma cambo. Il y a Mike JC Thomas JC coiffé. Tellement nous allons ma cambo ya Fifi Tomate Molobeli. La mon papa biso JC la même magique hein. Taka papa JC. Taka biso ba oyo tofana na ba papa JC hein. Taka kaka. Donc comportement faut ça différent pour déjà dans sa éducation na éducation de base on a outil nango et pas na biso na eu éducation par la grâce de Dieu na eu éducation il y a école et par la grâce de Dieu na ko sous éducation il y a classe et ngala baksa sous éducation mususu bandeko auto compta ngote poto lo baka éducation il y a éducation de base éducation à classe éducation il y a église menga na eu éducation il y a libala donc il y a mobile nanga lisusu na eu donc na komi le la 4 éducation donc éducation de base éducation à classe éducation il y a église et puis éducation on a vu sous na kati ya libala on a zwa na kati ya libala on a continué à ozwa na kati ya libala nanga donc mobile nanga sous pesa kanga lisusu éducation bandeko nanga donc comme le roi na 4 éducation donc par la grâce de Dieu bandeko nanga donc pour dire quoi pour dire que na ba éducation on a nyonso oyo na zwa et puis na zo continuer ko zwa toujours pour moi na nyonso c'est pas maman na ça toujours moi donc nga lokola nga et pas maman nanga na ça toujours moi maman Rose. Hein? Moi, c'est qui comme maman Rose, a considéré toujours moi. Attends, la colline, attends, la commission de Agini, et pas maman Rose, ça toujours moi. Donc, pour dire que, nous continuons à recevoir éducation, malgré l'enfant de la source, maman n'a mais maman même dans le téléphone, toujours, maman n'a donc, et ça, devoir, il y a pas parents nyonso. Tant ba parents nyonso ya mokili mobimba bana atabaza wapi atabake wapi apesa komi na agine mwana to komi na agine ozaka ka mwana epa ya ba parents na yo oza na yo ka mwana mama héritier dinini mama Divina Juliana mama Sylvie Moulenge longue fille de grâce Jessica Nangaya I love you moi ça papa Olivier donc bandeko na zongi voilà pour dire que na ba éducation nyonso na zona ezo ba éducation na ezo permettre ngate na le kaliboso bato na koloba n'importe quoi bona déjà bandeko bolongola nga déjà côté wana na ba liste ya bato bongo bolongola nga vraiment ata boyoki kono olga ba fingi olga ba tsalie boy bato ba lexala bango tana bango pona kotika osala ngoti donc bon l'examen déjà na ça déjà na éducation on sur tangeli bino et puis na zo ba sous éducation il y a prof papa ici c'est dans le bara prof kaka na bakamba sukité à ça papa ici à ça chamko na âge dans sa grand frère na et tant que grand frère to ça la kanaye donc vu que to ça la kanaye et la c'est que ba conseil pesa ngati donc la c'est na zo éducation mususu il y a musala lisusu donc bozo mona na comme ce na 5e éducation. Donc, tant que nous avons musala, nous avons sous éducation. Donc, partout, nous avons mobimba, entourage, nous avons entourage, nous avons éducation. Nous avons maman Blandine pour tout, nous avons Nono Leia, vraiment, la place est bonne, belle place à ça, Nixon Leia, place à ça, conseiller, nous avons number 1 Nixon Leia, vraiment, place à ça, bonne, belle, dans Luanda, Angola. Na sa ba éducation ko bongo ya entourage na nga kaka batu o nyoso na sarana bango pembeni lolo mabansa lelo so ayoki ke na sali bo na zongi sibo a reseplater to chaplis so ayoki na sali bo na zongi sibo a reseplater et puis na sa so na éducation mususu ya belle famille na nga bozo mona belle famille na nga ba semeki na nga lelo so na sali bozo ba reseplater bango te ba bokilo na nga so lelo na sali bo ba reseplater bango te na sa mutu ko Mati Delis Mathilde, c'est ma copine. Donc, mais biso ce qu'on copinage la biso et ça dit que il y a aussi kaka non. Biso ça la ce qui Mathia sali kambu na ko benga ina privé na webi c'est Mathia tala boy. Pareil, n'appelle les gens sali par exemple buzoba mon taliboso je pense à obenga et ça non d'abord Mati Delis. Bande konanga
pourquoi nazoloba makambo nyonso nazoloba kaka mpona koya kolekisa bino tante non bandeko nanga boyebi nalobaka toujours ke nga bavideo nanga ezalaka nasalaka bavideo mpona ntina nasalaka video na ntina to soki omoni nasali video soit naye mpona lakisa biloko nanga babiloko nasala nango soit naye mpo napesa conseil ou naye peut-être mpona souhaiter peut-être motu joyeux anniversaire naye peut-être mpona salaka likambo moko boye nayaka te mpona lekisa bato temps pamba mpo bamonanga na bainternet non bandeko nga na chaîne YouTube nanga naza na 9000 et quelques babengama na babone na chaîne YouTube nanga soki si réellement nazali na posa ya kosala peut-être babuzz ya kosala soki ndenge nini bandeko nasala makambo nanga nyonso na YouTube bo remarqué nasalaka kutu chaîne YouTube nanga te soki nasali video na page Facebook nanga nakenda otiango après na chaîne YouTube nanga soki na lingi pourquoi nasala bon bandeko mingi oh non faut sala plus YouTube pour YouTube efutaka nga so nasala ngo esprit nayebi ke YouTube efutaka bon nayebi te nayebi ke YouTube efutaka mais nasala ngo te pona ko faire voir na bato ke naza YouTubeuse te naza na te pona la bonga YouTube non bandeko nanga pour ça comme ko landa bonga YouTube c'est par là au ba ça c'est n'importe quoi attends ça pour ça ko ça vidéo te fona ça vidéo pona ebike il faut na code sa vidéo na YouTube pour YouTube afutanga nga sikoyo naza na bandela kango bandeko nanga naza YouTubeuse te naza chroniqueuse te naza muta théâtre te naza commerçante femme d'affaires. Et tant que femme d'affaires, bandeko franchement, na salaka effort ya ko respecter batou pour batou na pe bazong silanga respect. C'est vrai que ezo salama le contraire de temps à l'autre ezo salama le contraire. Na pe sa batou respect, na respectera batou, na salaka effort ya respecter batou, mais batou au contraire ezo na moi batou o bazo ko respecter ngate. Et nga moko na baki bon, Nathalie bon ni nezo sala ke batu ba koma koloba n'importe quoi pour na kombo nanga ni nezo sala ke batu ba lelo ba ya ba so audace et ça courage faut ça courageuse ya ko ya peza boye o super vidéo o bandi Olga Kabelu boye il faut ça très courageuse nga siko bata bongo na tika bango déjà pembeni pour na moni déjà so par exemple salinga bongo déjà dans soyeba déjà niveau éducation na yo nazoyeba déjà ozana na près na royate nono Léa na sepeli makasi makopa nono Léa obike osepeli singa makasi donc bata bongo soki par exemple finginga soki oye okosinga makambo na internet déjà pona nga ko tika ko rêver ta jour moko te kenga Olga na koleka po na finga yo bien na ko répondre ko rêvaka eloko wana te na kotikalaka jamais kosala ngo au contraire so na yoki bongo na ovanda na otala que donc directement na yebi déjà niveau ya éducation na yo na yebi déjà plus ou moins niveau ya betide na yo plus ou moins nga normalement bazoba normalement na mokili bapesaka bango bakalifiaka bango te mais nga nakomaka même na point ya kokalifie me bazoba moni zoba normalement zoba so sa zoba bakalifiaka zoba te pas ça ka zoba oza zoba ya ebele oza zoba mutu nyonso oza zoba saka zoba mais nga sikoyo na qualifiaka pe bazoba monde to qualifiaka bata mayele to sota niveau étude ya bato to soyeba ke non mutu oyo atanga boye mutu oyo aza boye nga sikoyo na pe temps ya ko qualifier bazoba na so vraiment temps wana na yeba déjà oyo buzoba neza na niveau oyo buzoba neza na niveau sikoyo ko kanisa te ke nga Olga nazo banga bino ou bien na yebi koloba te lokola na sa baba te bandeko nanga elasi ke nalobaka mais par rapport à ba éducation nyonso na uti ko yebisa bino na début awa ba éducation na nyonso e ko permettre ngate naya na bana ko manquer bato ba respect ba éducation na nyonso na zwa e ko permettre ngate naya na bana ko finga bato nde bato musu basalaka non au contraire nga so na moni ofinginga pourquoi donc et donc ali boso o est important pour nanga na lukara na yeba pourquoi mutu wana afinginga na linga na yeba pourquoi mutu wana asalinga boy bref na mukuse ndeko na biso fifi tomate molobeli ye asepela kité vraiment esala ke pasi ta ke ndeko nanga
amonaki vraiment que ce n'est pas normal, amonaki vraiment que comme trop c'est trop, il fallait ayako lobela moi batu mosusu oyo ngai kutu na yebaki te bandeko nanga na monaki on peka par hasard boye na yebaki te ke ndeko nanga Fifi Tomate molobeli akosala video pona nga po esala ki pasi bandeko nanga amoni ke non eza juste c'était pourquoi montu azosala mosala normal mais tout le temps ba oyo batu kuna bazoya kofinga ye. Exactement, Jessica Nangai, exactement. Donc, bande konanga, na sali vidéo juste pour na ko contredire de konanga Fifi Tomate molobelité, mais eza kaka pour na ko expliquer pour eza quand même na moni que non tant que ba cliente, hein, na benga bino ba cliente na, mais la plupart bino no sa benga bino bande konanga. Na loba ke famille mususu na zwa. Famille mosusu donc nzamba pesaka famille mosusu kutu bino za plus en contact na bino que famille biologique nanga donc na comment plus en contact na ba cliente nanga que famille biologique et tant que bande ko nanga oyo ba cliente nanga lelo na ko ba cliente pour ba comprendre le na solinga na lo ba bande ko nanga pour na sa moi différence ya famille et puis bande ko biologique famille ba cousin et tout et puis na ba cliente bandeko pour on a sali vidéo par respect ya ba cliente nanga loko là na respectera bino makasi vraiment et puis musala ngamo ba titre nanga ba toujours que musala eza papa pe maman soko moni quelque part mutu moko boy alala ki na ye azo ya kaka po bebisila yo musala zala sûr que mutu na sandoki ya vie na yo n'importe quel musala bandeko eza musala oyo tosala na compte ya l'État na compte ya mindele musala nyonso eza musala tango epesaka yo déjà 10 francs po futa peut-être ndako o futa peut-être mai courant nini elasi ke eza musala na ndimi te bandeko ke place boza bokosepela mutu moko boye ata ngande na vandi boye na ye na bani obebisa bino misala na bino na ndimi te ke eza na mutu akosepela na bato ya bongo. Donc, musala nyonso, maman Marie, vraiment, bambote ebele, ya nanga Marie, vraiment, ma Marie nangai, nazo l'habité pourquoi, nazo koka kaka kobenga yote maman Marie nangai, bolim sanga bandeko konatala, ba, na bana otala ba commentaire à partir ya téléphone nanga o. Bandeko, nena ba olo ba musala nyonso, ezo dépendre na yo moko. Musala, soki yo moko opesa ango valeur. Soki yo moko o considérer yango bato pe ba considérer yango et nga naza d'accord te na ke bato moko boye on a yebité peut-être cela une ou deux fois na vie au vandi o yebi même pas place ya bandela musala nga o yebité passion na mona pona koma Olga oyo lelo bato nso so benga Olga Kabelo o yebi yango te po be fort ni na salaka mutu moko te ayebi po on a l'accès na internet yango te bandeko nanga na olakisa pe nyonso te po naza pe zoba te pour dire que ezala pe na makambo mosusu nasala yango ngai moko na police bino boyebi te po Kabelo bima boye perike bima bonde oyo natie na mutu nanga boye elasi ke nasali eloko moko boye po ebima boye bandeko nanga e nga ntango natilaka bato baperike nasala soko bamisala lokola bongo nabongisaka moi nazobongisa très bien et tout donc ezwaka nga temps. Maman Germaine Bazaba, merci beaucoup. Donc, bandeko nanga, ezwaka nga temps. Bino bozomona ka bomonika peut-être Olga Kabelo moko bimika boye pour oyo peut-être ayebaki nga na nsima Karine mosusu ayebaki nga na nsima Irene Masiandoki mosusu na nsima ya Soleil Diata mosusu na nsima ka ya bato kaka mosusu na nsima Ansi Luzolo mais siko boyebi te po siko Olga Kabelo ngo akoma Olga mokonzi ya Kabelo asala befort nini asalaki bandeko bondimi vraiment ke ezaka ki na lalaki na lamuki mbala moko na kobi Olga Kabelo bondimi yango combien de personnes oyo bakaka kosala oyo nga nasalaka ese simbaka esimba mpenza te mpo bayeba ba stratégie nga na utilisaka te makambo oyo bomona na internet c'est pas ça bandeko nanga boyebi te ba stratégie ba sacrifice patience moko to na mikitisaka même boyebi yango te
na ndenga mabete bandeko nanga so na lobi ke na tia pe niveau nanga et ça peut pas tout ça ko lobisa nanga pete na ko sokisa nanga pete mais nga so saka moto nyonso na saka moto nyonso normal pourquoi pas nyonso nga moko na monoko nanga jour et nuit na loba toujours ke nyonso sala mokili oyo eza pamba awa avant-hier na uta ko tia nzemba matu Samuel ya mokili oyo ngai moko na teki nzembo wana pourquoi pas faire voir batike mokili oyo eza pamba alors nazongi na makambo ya ndeko na biso Fifi tomati molobeli po direct pe eza mulai mingi te bandeko Fifi tomati na badir na ye na nyonso alobaki eloko oyo oyo nga Olga na moni que il faut quand même la koyebisa bino bo comprendre likambo eza ndenge nini eza d'abord pour commencer point ya liboso eza makambo ya ba pipi makambo ba pipi bandeko nanga nazoyebisa bino non parce que non po naza obligé ya kosala ngo ya koyebisa bino vi na ngai non mais nazoyebisa bino po na respectaka bino bandeko nanga en tout cas na respectaka bino makasi nazoka bino vraiment en considération nazoka bino vraiment bandeko nanga et tant que bandeko nanga il faut boyeba likambo ndenge eza po lobby peut-être okuta na mutu mo boya ba n'importe quoi oyeba même pas ko défendre nga po oyebi vérité te oyebi makambo ndenge eza te bandeko nanga naoke pa malembe point liboso eza likambo pipi na titre nanga na komi nazo éclaircir moi ba point ya mike nyonso pété moi ba point ya mike pona musala nanga bandeko nanga yi tant nazo kilikanisi ya kosala ba pipi ya bakabedo bandeko mingi oyo batekaka bakabedo peut-être basala na ba idée wana te d'habitude nga depuis bon mwana bandeko nanga biologique bakolanda vidéo je pense ceux qui bazongo peut-être bazo temps ya kolanda vidéo bako peut-être bako commenter wana ke esa lokuta te depuis bon mwana nga monde to botaka bana nga za bana 4 et tous les 4 bana oya za boye wana za boye muta za bizali na ye muta za makamu na ye merci ananga amen donc na baolo bake bana nyonso ne to bota bango boye mutu nyonso je pense mama nyonso bazana bana ebele na ndako ba o contredire ngati oko saka bana mibale mais oko remarquer que moko za boye mususa boye ata osana bana mapasa ba bota mini le même jour mais moko za boye mususa za boye muta za comportement na ye na ndenge na ye mama Milabo bonsoir mama Tanda Diavova sœur Gloria bonsoir donc biso sikoyo ndeto botama ndeto babota biso et nazali na makambo pe yanga moko ya ndenge nanga déjà de nature naza déjà mutu mona linga kolanda vraiment makambo batu te déjà soki au parti label na kati ya États-Unis bambote na monaki ni na yo na monaki yango donc déjà HD la merveille donc déjà nazaka ndeni depuis mon mwana ya bandeko eza makambo te ke na yo zongo na kimokolo non eza caractère nanga pour caractère ya moto bota manga mweka okene pe moi malem pour comprendre moi moke caractère eza auto bota makanango bizaleli ya moto swaka to imitaka et pas batu so par exemple moto osali kama malamu ozui oya malamu donc nga sikoyo de nature bandeko na linga vraiment ko sala copie coller la signe ke na zui makambo pa moto wana na salite nga bongote nga so par exemple Jessica na moi déjà que Jessica fille de grâce ba sali boye nga na osala effort ya kosala le contraire donc nga osala na okima o mati délice akena ki boy asala ki boy nga na kosala o mati délice asala gite malgré sa camarade nanga non Léa kena ki Dubai asala ki boy akena kosala boy na Dubai nga pe na ke kara non nga siko bongote soki non Léa kena ki Dubai na koki peut-être ko ça intéressé ya ko bien curiosité ya okene pe Dubai pona mona makamuni esa na kati ya Dubai wana mais elle a cité que non Léa soki na Dubai asomaka maquillage nga pe oga il faut kana soma maquillage non nga osala o motema nanga ekotinda nga na minute wana c'est vrai que ekoki makampe ekoki kokoka na moi moke que yo sombi maquillage nga pe na ye na sombi maquillage mais façon na biso ya kosalela ekozala pareil te au moins que non Léa
akozala ba stratégie na ye mosusu ndenge na ye moko boye po ateka ba maquillage na ye wana nga mpe tanke Olga na ozala mpe makambo na nga na ndenge na nga par la grâce de Dieu nzambe asalanga bongo bandeko na nga naza mwana moko nakoli na éducation plus chrétienne po biso na ndako na olobango déjà une fois na lobango ke nga naza pena na habitude makambo ya mokili penza te eza te mpo nasambelaka mais eza mpo naza na habitude wana te ya kokende babar ya kosala n'importe quoi eza mpenza habitude na nga te e sikoyo koswana na bato eza mpe habitude na nga te mpo bakolisanga bongo te nakolela bongo te mais pourtant nayebi koloba mais nazalaka na habitude wana nde te donc lokola nalingaka kosala toujours makambo oyo ezala toujours à part makambo oyo eza pareil na baninga te ntango nabandaki bapib na Facebook bandeko batémoin baza nakoyisa témoin lokola Sophia Bettina la main d'or to banda nga na banda pibi na nga liboso nasalango na ndako ya Sophia Bettina Sophia ozwa temps ya kotala video oyo se rappele na jour wana ti ntango tozobongisa etu makambo nyonso ndenge osalela nazalaki na ndako ya Sophia Bettina la main d'or na banda bapibi epa na ye na Facebook nakendaki nakota na Facebook natala mutu boye azosala ndeni oyo azosala ndeni te na debi ta na bandaki bapibi na nga wana nga moko nano nano akomi esika ya kozwa bato nano te wana nga moko epuis Facebook ekosaka te bandeko na nga so bokoti na Facebook na nga bokokuta makambo oyo nazoloba ezalaki je pense na 2017 si je me trompe pas bandeko na nga na bandi bapibi combien de personnes bakomelanga te bandeko Olga vraiment yo penza mobali no mutalo bakate yo kata nso ba video na Facebook tango nso ba video ozomwa te kozokusa mobali na yo soni nana lobate batunanga vraiment donc batunanga vraiment proche na nga nono le ya kute ba osale même soni nono le moi so tota ba video na moi zo seka makopa yo penza nono le ba osale soni mais nga ba oyebisa nono le ya na ba oyebisa ye nono na yebi eloko nazosala ndeko na nga Mireille papa Richard na kati ya Italie bino so boyebi na banda bongo voilà ya Mireille voilà oza raison yo pe kutu moko musu to sekanga na yo na téléphone to sololaka makambo yango bamito rouge bazoleka biso bazodomine biso bandeko botiama ba j'aime moi ba cœur et osala bien mpo bamito rouge bakomi kodomine nga na yawa mpona polémique te naye nde koexplike vi na nga mwa moke nini na nga donc bandeko franchement bandeko nyonso bayebi o bayebi bandeko na bandela bongo na banda kabelu nde makambu mwasi nde kabelu na ndako ya Sophie kabelu nde makambu donc déjà bato na nga nyonso milie na nga nyonso so bayoki kabelu nde makambu toujours bakanisaka nga po eza eloko teke na imitaki yango epai ya motu non nga moko namoni keno fona bima na eloko moko boye fona bima boremake nga makambo nyonso ezalaka makambo kuta eza na ndeko moko atunenga mama oga yo nyonso ka makambo yaki makambo nini makambo nasekaka meme po nga azalaka lelo so na ye yaki nde makambo lobi na oya kaipira nde makambo pour dire pour conclure que kabelu nde makambo je fais pardon lokilanga eloko moko asima kabelu nde makambo bandeko na nga eza eloko na nga moko nabimisa nalande pa mutu te ngai moko nde balobaka mutu nyonso il faut ozala bastratégie na yo il faut ozala bainspiration na yo e nga na inspiration na nga ntango natalaki na bandaki makambo ya kabelu eloko ya liboso ezalaki important mpo na nga namoni ifalaki nasala na cours ya kabelu mama Mireille napesi yo bambote ebele mama Mireille Kapinga napesi yo bambote ebele mwasi evanja napesi yo vraiment bambote ebele oyebi nasala cours wana moko mosusu oyaka na chambre na hotel oyebi ma Mireille oya okutanga nazokoma nazotanga nga nayebisa se Mireille nazotanga yo kuta bando oseka se Mireille azoseka se Mireille akotala video oyo nga akosala te bandeko na nga nasala cours ya kabelu nayebi te soza na bato oyo ke avant banda mosala moko boye ya kabelu koteka kabelu akenda kosalela yango cours Mathilde Delis nayebi te so nazokosa
mais nga Olga la kenda na sala cour à Kabelu. Pourquoi? Pendant 2014 tant la bana oteka Kabelu na zoka déjà moi ba problème na bato. Donc elle a signé en 2014 na yebaka Kabelu te bande konanga na bana oteka Kabelu mais na yebaka Kabelu te. Donc ozo monde ka ba français ba baka nyoso te brillaka eza or. Donc na Kabelu siko eza bongo yo ko mona ka boye ozo mona ka Kabelu mais est-ce que ça vrai Kabelu? Problème à mon wana. Beaucoup ça bien sur te ka Kabelu mais siko yo nani yango so te ka vrai Kabelu. Moi siko pona yeba on eza nga wana ngai Olga eza te ke o mutu mutapesa nga idée mutu mutasala ki boye te eza nga Olga na bimisa mbongo na nga boye na poche po déjà nga na linga mutasala ngai eloko gratuité nga makambo na nga nyonso je préfère mieux na bimisa moi quelque chose na pesa na linga ya te mutu aya osala ngai eloko gratuité na linga te na bimisa mbongo na nga na poche boye na initiative na nga makanisi na nga fi wana na bengisaka azaka musika nga na futila ye billet avion na futila ye hôtel kaka po apesa nga aza Cabo Verdienne kaka po apesa nga cour ya Kabelu po fi wana yebi Kabelu comme pas possible aza Cabo Verdienne angolaise kutu te bangolaise bayebi ba Kabelu makasi mais mutu apesa nga cour ya Kabelu aza Cabo Verdienne bandeko na nga na bafrère na nga moko na mbongo na nga moko na futa na yekola ndenge babungisa Kabelu ndenge nini akoteste vrai Kabelu na faux Kabelu tant le barake naza mokonzi ya Kabelu bandeko bozwaka ngo kaka teke na ndenge maseki te tant le ba mokonzi ya Kabelu la sini mokonzi ya Kabelu la siko zo dominer dans le sens que Kabelu nga ata mutu aza na Kabelu bona mutu na royeba kana utalo boye na royeba ke Kabelu eza vrai bien eza faux. Soko yelinga Kabelu eza so ndenge eza likamba Kabelu susu anga mutu te bandeko ke pesa nga mutu pasi na yeba te na osala nini na banda wapi te pona zo cours et mutu pesa nga cours wana a professionnel a yebi Kabelu comme pas possible et nga lelo vu que na commencé à pe trop bandeko franchement et ça là qui pesa nga expérience et na yebi Kabelu comme pas possible ça avantage te bandeko Kabelu vraiment na yebi yango mwande na yeba nena tosota le boko na biso bonde to kaka le boko tosota le boko no boye nga so Kabelu na yebi la yango bongo na yebi na za 5000 sapini na le boko na nga Kabelu siko na yebi yango bongo bandeko na nga eloko nyonso na lobaka avant ça lango bien il faut d'abord ko lingango et là soko lingango ça la sûr que o ça lango bien mais eloko so ko que ozo sala ngo po mutu boya zo sala bandeko zala sûr que eloko oko sala ngo bien te po oza malanda ngombe ozo landa no ka mutu bon nazo bisikoyo na likambu ya ndeko na biso Fifi Tomate Molobeli apesa nga conseil que na arrêter kotinda bato ba Kabelu et tout bandeko na nga ngande na tina ba Kabelu wana pour commencer na sa zobate. Et là, on a sepelé qui na ma solo à Jonas, na tangi vraiment kombo na ye. Na nyos o ya sala ki pona nga. Na vidéo ya sala ki ba n'importe quoi nyoso. Alors ba ki pona nga ma solo à Jonas, hein. Ba n'importe quoi nyoso alors ba ki pona nga. Et là on a sepelé qui ezalika que ma solo à Jonas aye na ba dire na ye nyoso. Na n'importe quoi nyoso alors ba ki et là on a sepelé qui alors ba ki que moi na moi siwana elle est très intelligente. En tout cas, Masola Jonas, bravo. Bravo, vraiment, bravo. Pourquoi? On a la Bengio vraiment intelligent. Elle est très intelligent aussi. Pourquoi comprendre qu'elle est très intelligente? Et ça peut y avoir intelligent. Et on comprend directement que elle est très intelligente. Le roi Masola Jonas, pour y vidéo, il y a qui peut quitter Sanga. Vidéo wana ayaki pa lakisa bato ke naza motema mabe. Vidéo wana ayaki pa lakisa bato ke naza ndoki. Vidéo wana asalaki pa lakisa bato ke naza motema mabe. Mais du moins malgré nyonso alobaki wana a qualifié kinga pa finga kite mais a qualifié kinga ya na ki motema mabe na ke nyonso alobaki wana naza na tina obandela maloba nete. Mais il y a important pour nanga Olga. Et ça pour andimaki que naza mayeli. Donc, bande konasongi nani na Fifi Tomate Molobeli. Pour dire quoi? Ce qui m'a sola Jonas. O ayaki po akitisanga. O ayaki po boma musana nga. Ce qui m'a sola Jonas ayebaki
ayeba quand même que ayebi quand même pour ayeba qui te pour ça passer pour ayebi ti lelo qui na ça très intelligente et là c'est que lokola ye ayebi qui na ça intelligente na ça vraiment intelligente et makamunanga nyoso na sala bande konanga na sala ngo ato wati omoni bangole balobaka ato elakisaka kaka boye donc ndeko nanga fifi tomate na comprendre na moni nga mona talaki video wana na mona ki baolo bango na pasi na motema komona ke ngai tanke ndeko na yo bazofinga nga butu moi na internet kaka bodale pamba mais ndeko nanga fifi tomate lalaka vraiment pongi ya kimia makasi bandeko nyonso oyo bakomelaka ngai na ba WhatsApp na otanga bakombo na bino te na otanga fifi po fifi asalaki vidéo le roi hier qui courage sur sa vidéo donc na otanga plus kombo ya fifi tomate mongolobe ya important ezani bandeko nanga ya important pour ça na souci na ngate le roi masoda Jonas alobaki na sa mayele na saka vraiment mayele eza kuti komi kumisa te bandeko tana lobaka ke na vanda na ba école elasiki na leka pena na ba école naza zoba moko te boye azosala makambo na loyenge kaka po bamona ye ngai bongo te ngai nakoya kosala kombo te ya mpiaka nakoki koya kosala kombo moko te boye oyo ke ezopesanga ata 50 centime te ndeko na nga soki ekomi bongo nakoprefere babenga na bango nga Olga Makala donc naketaka nanga makala soki ekomi bongo nakoprefere babenga nga Olga Mai donc elasiki nakoketeka mai mpo na komona ke mai moto azopesanga mbongo ngata naloba naza commerçante te ke oyo ezalaka olali boye olamuki omonika mati delise azokende Italie tika nga nakende Italie nga siko naza bacommerçante ya bongo te bato nyonso bayebi nga na Afrique bakamarade na nga balandaka bavideo na nga oyo tokola na bango na Afrique Gina oka nakotanga soki fo natanga kombo ya Gina akoma ovanda kaka pembeni na nga awa Gina totanga na ye do tovanda mpe abamo ye bana nga awa kiti na nga yango ye awa Gina yebi ke nga na banda koteka depuis Afrique tozalaka bana mike donc elasi ke ntango déjà nazopesa baexplication eza mpona faire voir bato ke naza zoba te nakoya mpe osala makambo na loyenge te na age oyo nakomi nango soki nga naza zoba mobali na nga aza zoba te bandeko soki nga naza zoba bana na nga baza bazoba te mwana na nga liboso aza na deuxième année ya université jeune frère azwa nini na bapoint à distinguer qui voilà c'est ça le mot qui convient à distinguer qui na économie et ça na Facebook na sala direct jour moi na soit diplôme et puis na sera fier à le bango pour na kumisa ensemble pour nzamba za malamu par la grâce de Dieu jeune fille ça très intelligente qui a sala économie et à distinguer na économie soki nga si réellement nga za zoba na sala makambo na buzoba boza la sûr que jeune fille ça makambo na buzoba te bande ko bino so boyebi bana poto nde bazalaka ngana na travail boye na travail na saka selte soki ngana sa zoba papa jisa sa zoba te pour na travail na papa jise donc ngana na osala buzoba na ndimi te ke papa jise pe osala quand même buzoba vous comprenez soki ngana sa zoba bande ko na ngai ata Christopher boyo kana ba toujours Christopher za ane asuka mwana nga mobali oyo asa zoba te pour dire que le roi bango bazaba zoba te lokola nga et aux attend mutu moko awebisa ngai ke Olga a ozo sala mabe a arrêter a fo sala boy pour votre information ba pibi on a sala na sala saka bandeko na sala sango te par plaisir biso de sa famille moko Fabien munene naza bandeko ya basi talebele naza ba niesi talebele lelo so za posa ba kabelu na okabela bandeko nanga na okabela mama nanga na okabela ba niesi nanga na ozo bakabelu nanga te na ozo bakabelu ya pasi o ya cher na ko ba okabaka ngo lokola nini kuna ko loba lokola mapa te po mapa ezaka na moins cher mapa ozo mapa bandiko distribuer partout et ko coûter nango yo cher te po ezaka ngo cher te mais kabelu za bongo te bandeko kabelu ko kanisa te ndenge bino ko kanisa wana que kabel c'est 500 € et là si au garçon bango 100 €. Muta ko sabido te bande konanga. Vous comprendre pour dire que ça eloko ya cher donc na yakate pona kabango kaka boyo. Tant na sala makambo nanga na sala ngo avec précision na sala ngo avec calcul.
na sala na soka tana nga na so calculer na sala boye na ozong sa boye na sala boye. Pourquoi na zo expliquer makambo nyonso pour na monique je pense bato balingi babimisa nga sikoyo lokola zoba moko boye bato balingi babimisa ngai ndeti moto moko boye nasalaka makambo na loyenge. Donc bandeko na nga yango bomoni na zwi tana nga ya koexplike bino ke oyo nasalaka ezalaka bapib bato mangala nde tokomprena eloko oyo babengi pibi te bandeko na nga. Pibi omoni oyo nga nasalaka ezalaka vente en ligne. Vente en ligne ezosenga pib. Tango nazali na basala vente en ligne te bandeko botiki omona ngai te nasalisa bapib. Na bandi kosalisa bapib tango ekomi vente en ligne. Donc vente en ligne bazo considérer en boutique en ligne. Là nzambe soka bateli biso papa Maï on a pesi mbote belé azaki moi problème moko boye yango espèce retard na site nanga. Nga biloko nanga ça a déclaré. Malheureusement site nanga ezu moi retard. Soki site wana esili boromona ke na koma suko ça ba pip na ko bakisa su ba pip ya makasi et puis na ko kende lisusu et pas bekolo musu pour l'instant na osala kai pas ba congolaise batamangala na osala pip et pas batamangala mais là sur nzamba bateli biso mu pepe oyo so eleke ba maladi oyo bandeko bomona ke na ko salisa siko pip et pas bekolo mususu. Pourquoi nous avons besoin de que Delphine somba, nous avons besoin de que maman Nadine Bouangala somba. Non, nous avons souci dans que Camerounaise peut aller à somba, Togolaise aille à somba, Batabekolo Moussou peut aller à somba, Sénégalaise aille à somba. Nous avons besoin de que Kaka Batamangala non, ou bien Bangolaise non. Raison pour laquelle nous avons la pib. Et tant que nous avons la pib, nous avons la pib qui n'est pas mon côté. Karine Mokonzi, on a payé un beau tébélé place à ça. En tout cas, c'est plein de jour dans Karine. Bodi Misanga. Nous avons déjà un moto très fort dans Internet. Mais, et ça, Karine, tu as banda pour ça la pibi na ngai. Muta liboso abanda pour ça la pibi pour na kabelo, pour na bakamnanga mususute. Et ça, la marraine de la sape. La marraine de la sapi, on a payé un beau tébélé de konanga la marraine. Ba pibe si là, à ça la race pibité. Maintenant, vous voyez que la marraine a sa vidéo à finir. La marraine a comment te capé ba kabelo. Pourquoi la marraine a fini à ngate bandeko? Pourquoi ça que non? Ce que vous savez cop na mutu. Pourquoi on a bien en cop? Et ça cop, et ça que to yokani, to ça la boye. Bon, n'a ce qu'on a payé ça yo boye, yo ça la boye. Bon, et là, on fait simbité, ou bien c'est silinamo. Pourquoi après il faut qu'elle soit finga motoana? Pour moi déjà, ce que nous faisons na yoba pib. En tout cas, exception à le baquet, exception c'est quand même na Karine. Bon, la seule personne où il ça que to ça la ba pib et puis to sangi ça makamunyoso, il y a famille, il y a nini et ça ka Karine Mokonzi. Irène Masiando to ça la très bien trop même. Mais tu mélanges à makamu sous-souté. Il reste sur la piste makamu, il y a basuki, n'importe quoi la boye. Ce qu'il faut appeler ça un conseil. Appeler ça un conseil. Il n'a pas ça appeler conseil. On appelle ça un conseil. Mais on a compte dans la vie privée à Irène Masiando qui était. Irène Masiando qui peut à compte dans la vie privée dans la télé. Pour tous ça, la relation bonne côté bande konangaï. Batu mingi to ça la bango bongo. Ansi luzolo. Si on a repris cet exemple, moi à mon bal. On a repris cet exemple, il y a des gens qui on a payé un beau tébélé. En Silusol, on a conseillé, après ça, on a conseillé, na o etali, makambo, il y a pib. Donc, on a avant la pib, on a toujours papa Hans Silusol. Bon, quand ça dit qu'il y a un lamka kaboye, na la mouki boum, na sali kamuka boye, le roi moutaliboma. Non. Nazala batu on a tout na kamama d'ici na ngai. Nazala batu on a tout na ba conseil, na tout ni conseil, na sala ndeni na son sandeni. Exemple muso na ko pesa eza la duchesse, Mike la duchesse. Bande au moment il a Mike la duchesse na fête na ngai, na 20e anniversaire mariage na. Mais Mike la duchesse eza la période de moko boye, ça fait je pense attends 6 mois passés ou 5 mois passés, Mike la duchesse à tout la kinga mère tout ça ne to continuer ou bien de c'était la duchesse nga moni toi arrêter na biso ba pib et tout avec ça non il y a pas de problème nga za mutu
azo déranger nga pona ba pib bande ko na nga très bien maman nene na ngai la duchesse atika ko sa ba pib na ngai akomo sala mutu musu ba pib ya kabelwa mais bon mona ki la duchesse na fête na nga pour dire quoi pour dire que asala nga ba pib makamna biso sila wana to continuer famille normale. Pourquoi ce qu'il faut ça là que le roi de la duchesse a tika na ko sala nga ba pib est-ce que la duchesse il faut lobby ake ko finga ou bien le roi de la duchesse a comment ko sala ne ba musu ba pib il faut que le finga ou bien qu'on soit battu pour la ba pib et ça les sont qu'on soit battu qu'on luka battu pour la ba pib et ça péché et ça interdit. Nga batu on a rapport na ba pib na so ba on pas bizuela la té non déjà pour nga orga na tin lo kabelo na ngai na tin lo perrique na lata zala sûr que natala ka nyonso na tala na elongi na yo po eza suki e kena na mutu eloko libose o mona eza nzoto te mais eloko libose eza na elongi il faut d'abord perrique on a faut na sûr que tant on lata perrique wana il faut bongisa yo pour attirer attention bato. Donc, batu nyonso ngana ngai moko olga na ponaka na bi pourquoi na ponaka bango Irene Masiandoki te muta lukanga mais ngam na luka Irene Masiandoki Sila Bisalu te muta lukanga mais ngam na lukaki na luka Sila Bisalu Karine Mokonzi te muta lukanga mais ngam na luka Karine Mokonzi et tant que na luka Karine Mokonzi na yebaki qui est Karine Mokonzi pour la nyonso na internet na nyonso na YouTube bien besoin sûr vraiment que avant que luka Karine na yebaki te Karine asa nani asala nini azongisa ndeni 3 fois l'homme papa Johnny na biso on a pesi bambote belé tato ça une émission atuna kanga maman Olga pourquoi oponaka Karine obanga te que Karine lobby asala boya zongisa boy boyoka réponse nanga na loba ke na luka Karine na pona Karine po naza muta vision na vision soko za na vision moni mutu o azaka na vision atalaka lelo te mais atalaka lobby nga déjà pona ke luka Karine na yeba déjà que so na luki Karine so na approcher Karine soki na Karine soka ndimi osala nga pip ekopesa boye e bino nyonso moni bomona résultat lelo oyo presque ba chroniqueuse nyonso sans exception chroniqueuse nyonso akoma kolinga asala bato ba pip ya kabelo presque ba chroniqueuse nyonso bakoma balinga kaka balata ba periki o Karine Mokonzi alataka nani ngo alinga te kolata periki ba Karine alataka nani presque muntu nyonso ba chroniqueuse nyonso bandeko nanga Karine tanga azalaki awa na Belgique na baola kuseku te ba message mosusu ya ba chroniqueuse si réellement nga Olga nasala makambo na loyenge nazoka nanga bato kaka boye bizuela kasi bato wana nyonso bakomelaka na WhatsApp nalinga nazwa bango nyonso pourquoi pesa bango peut-être bakabeli kofuta bango soki combien eninga ekutenga rien mais so nasala yango te eza mpo nasala na discipline mpo mosala nanga ezalaka na discipline nasala mosala te ke na loyenge non mosala nyonso ezalaka na badiscipline nango bandeko mosala nyonso so omoni mosala eza so na discipline te elaziki eza mosala te nga bato nyonso oyo basalelanga bapipe so namoni ke toyokani te na point moko boye en tout cas nakendaka na kimia nyonso ou bien na obengo na telefone mpo na nga arrêté na yo pibi na nga soit ye moko mpe mutu wana soki amoni ke ça ne va pas à quoi arrêter likambo ya Masola Jonas pour ne pas citer beaucoup bakombo ebele na kose limiter vraiment na kombo ya Masola Jonas po bato mosusu naza kuna ntina otanga ata bakombo na bango awa te mais napesaka même plus exemple ya Masola Jonas bandeko na nga na luka Masola Jonas ngam na luka Masola Jonas ngam na benga Masola Jonas pourquoi nayebi ke nazaka na Karine mais pibi sikoyo ezalaka bongo te bandeko na nga pibi ezalaka te ke lokola Karine aza na bato ebele lokola Karine aza mama youtubeuse aza soki aza mokonzi ya YouTube nde il faut navandaka na Karine bongo te pibi ya bandeko Irene Masiandoki aza na bato na ye preuve naza baperiki ebele bamodele ebele nateka mpo na Irene Masiandoki oyo napesi bambote ebele papa Hans naza mpe bacliente oyo nazwa na nsima papa Hans Luzolo oyo nazwaka ti lelo na nsima Hans Luzolo nani lisusu Fifi Tomati Molobeli naza bacliente nazwa na nsima na ye
soleil diata naza pe na ba client on naza na simana donc bref na mukuse basola Jonas na lukaka ye kaka ndenge ezalaka mpona pipi ayebisinga mwa liboso kopesa eloko te totala ndenge okende mpona nasala bapibi ya boye te ngai yebisi te yo oza mobali okolata kabelo te donc yo eza plisi mpona koaffiche numero na nga numéro bato mingi basala bapibi lokola Karine ntango asala bapibi atiaka numéro ya telefone te Irene Masando qui paraît batiaka banuméro ya telefone na nga te omona moto azokaka Olga Kabelo mais numéro place ya kozwa numéro na nga azoyeba kutu te pourquoi po aza lokola mwa nini donc yango bomoni nalukaka Masola Jonas donc elasi ke ntango nalukaki Masola Jonas nalukai mpona nazalaki na objectif nalukai te par plaisir bien que bimisaka mbongo boye par plaisir non nalukai mpo nazalaki na objectif nayebaka ke non soki Masola Jonas asali boye abakoaffiche numéro na nga ekosala bien et c'est comme ça Masola Jonas abaosala ntango baosala banini na ye bo baomona abandaki koaffiche numéro na nga deuxième mois troisième mois ayebisaki nga ye moko mokomosusu nabengaka ye ayebisi nga ke azwi mutu mpo asalela ye oyo akofuta ye mpe plus nga ayebisi papa eza normal soki ozwi mutu oyo akobaolesa bapibe epa na yo akofuta ye mpe plus ke oyo nga azopesa yo eza normal en tout cas mbemi nga na tour na nga soki moto apropose nga un peu plus naozala partante donc c'est comme ça bandeko na nga makambo nazoyebisa bino nazolongola te nazobakisa te ndenge nazoexplike bino ezalaki bongo na Masola Jonas donc nga na part na nayebi kaka ke tosilana na kimia sans problème donc ye azwi motu na ye oyo akopesa ye un peu plus tosilana na kimia nyonso e naye kokamwa mokomosusu nakamwaka boye nalala na lamuka naye namona ndenge asala baanalyse na ye analyse sur nga donc analyse sur libala Karine et mpona libala Karine aye kokota na kombo na nga na babétise aloba oyo nyonso akokai koloba nasengeli kaka merci beaucoup donc Fifi Tomate ndeko na nga Fifi zala vraiment na kimia mpo baperike oyo napesaka bato napesaka yango te kaka napesaka yango te mpo nazangi bato ya kokabela baperike napesaka yango te mpo na esengo kaka ya kopesa baperike non napesaka mpo eza pibi ya kabelo bandeko nde toza bonde na otaki koloba eza bastratégie na nga wana eza ngai Olga eza mutu te me nga Olga na ndimi te ke bato nyonso bateka bakabelo basakala pareil non je pense que ça s'appelle la selle nayebi bato nyonso te batekaka kabelo mais na biso bato ya mangala je pense naza la selle oyo ezalaka moto azosala yo pibi ozwi mpe ya periki boye bota ya periki nde eza boye bota ya periki nde eza kotonda boye ozwi mpe ya periki boye opesi nakozala mpe ya la selle nayebi bato nyonso te bandeko me nakoki kozala la selle mpo la plupart ya bato basalaka ndeni soki apesi yo boye olati ntango pibi ekosila il faut ozongisa periki mpo namona yango mpe déjà la plupart ya bato bazaka bongo bato oyo basalaka bapibi ya bakabelo apesi olati ye kabelu boye oprésente kabelu mais après okozongisa kabelu nga sikoyo eza nga wana eza nga Olga avant nasala yango nasali bakalcule na nga avant nasala yango nasali baprogramme na nga nayebi pourquoi mpe nasalaka bongo nga sikoyo na change eloko wana na opesa kabelu te mpo olata perike après ozongisila nga non nga so osali nga pibi olataki perike oyo etikali ya yo déjà bato yango basalaka biso bapibi yango basalaka bango misika siko nga finalanga so mutu kuna mosika zongisilanga kabelo nasalaka bongo te bandeko na nga Jessica na ngai nga même Jessica oh non fo pibi eloko moko boye oza besoin kabelo oh non nakolobela kabelo ya pas de problème ya kozwa perike tana opesa perike bongo eza te mpo ya kozongisila nga eza bakalcule na ngai nayebi pourquoi nasalaka bongo naza mokolo naza mwana moke te naza na expérience ya mosala na nga makasi bandeko na nga donc ntango nazopesa bongo eza mpona objectif mo boye eza na cadre ya mosala bato mosusu bafutaka bango bambongo mais nga sikoyo napesaka perike et puis ezodépendre na yo moko soki oyebisi nga keno na ngai perike te ngai mbongo tokoyoka na ndenge mbongo pibi na ngai mikolo ezoleka na Africa Info Africa mokonzi neni chef ya Africa Info aza mwana mobali Frank Stemai on apesi bambote ebele alataka periki te elaziki napesaka ye baperiki te mais nayebi ndenge tosolola na papa na biso Frank Stemai bandeko en tout cas eloko nazolinga bocomprendre kaka yango wana s'il vous plaît bolongola nga vraiment na babétise na bolingo ya Nzambe nasengi bino aza ndeko na bino
nga na ya internet pour na bozoba te na ya internet pour na n'importe quoi te non na ya internet musala nde omoni tant na ya ka liboso na bino ko la sabino kabelu o eza 18 pouces o eza kayu bandeko bon me ka o respecter kayu na nga merci papa na biso JC la main magique papa JC auto baxelo mo très capital na vie papa nanga papa biologique nanga papa lomba on appelle ça bote belé papa pop nga na so don ya papa nanga don d'abord on appelle ça don mais en tout cas na landa presque makambu ya papa nanga ça commerçant donc vie na ye mobimba ça la ka commerce papa nanga papa biologique nanga papa ti a koline bongo ye vie na ye nyoso commerce et papa nanga lo barelo komoko loboko o ebimisaka ezwaka moi so yebi ko bimisa te so yebi ko pesa te o so pété donc nga en tout cas eza ngai Olga bandeko wana eza nga bon respecter décision nanga bon respecter musa nanga s'il vous plaît na pesa ta 1000 personnes ata 2000 personnes ba perrique eza nga na bi pourquoi na so pesa ba perrique wana ta na pesa ka na pesa pona biti mo boy na pesa pona musa na pesa pas plaisir te gag on a ça qui pas maman top écoute maman top après ça nga idée que non poto ça gag yo to luka ba perrique na king nga Olga ayebi ça été maman top aussi mbaté na préféré na tin la bino ba perrique en tout cas et aussi mbaté gag wana eza pib bon ça eza pib bala moko bon que ça perrique ba to mususu moyen té en tout cas il faut na tin la bino ba perrique bon ça vraiment patience tina tin la bino ba perrique oui bon monaki na tin ba perrique maman top Gabriel Aïda na Mimi Kabo bango nyonso na tila ba perrique wana c'est vrai que ça cher très cher mais na yebi pourquoi na sala kiamu na tila ba onka te pona esengo ka ya otinda non na yebi ke non so na tindi bongo so ba sali boye e ko pesa boye donc c'est un peu ça bande konanga s'il vous plaît na bolingo nzambe bon meka un peu ko respecter musala nanga malgré bozana habitude ya ko finga bato na ba internet olandika boyo la muki ofingi botu s'il vous plaît bon meka vraiment ko ça là effort ya ko respecter musala nanga ndeko na biso fifi tomati alobaki sur deuxième point ezaki makambu ya manike de John nga natika opesa manike pere kite natika opesa ete natika otinda manike pere kite bandeko nanga natika otinda le pere kata jour moko te ti manika komane ko finga nga ke oba kabele kuba oba kabele ba repasaka etalika raye pourquoi ndo bakabongo wana etalika raye pourquoi amoni ke il faut asala nga ba piba bongo etalika kaye nga na part nanga na lo ba toujours lo ba ke nzambe aza juste te soki nzambe aza juste soki manike de John aleta 50 centimes nanga Olga nzambe wana asa justice na ye soki nga Olga na sala ye mabe na sala ye ou bien na tonga ye ou bien so na sala ka mabe nzambe asa justice balo ba ko sa batu mais conscience ba ko sa ngote donc nga na za awate na ye awate pona ba ko ba ke moto boya finga nga boy moto te na pesi 2 points na pesi ba ni ba tangi 2 personnes kaka na tangi kaka Masola Jonas na manike bato baza ebele o bazo sala campagne mabe chaque jour na ba internet Olga Kabel ba misusu kutu oh non periki na yekute nsika ki bozo bosa la même que accident soki ba boucher za quitté là to bolinga bolo baké periki nsika ki na bakisi mais eloko to vraiment obi congolais hein patient congolais vraiment mawe eloko ezaki clair ba mesa nyonso ya feti na sali wana feti ba tanti Lili la complice na pesio bambote belé Lili la complice a décoré ki ba mesa tout na ba bougie bande konanga peri ki na ezaki mulai ta nazo bina na ba ozonga na sima nazonga ti suki nanga eke touche eke tutana bougie ata yo moko suki na bougie soki ekutani eosani bougie oyo ba opela c'est normal faut periki faut suki esika
Mais pourquoi il faut interpréter ma bé? Pourquoi comme ça vous ensemble que nzambe merci de qu'on a biso zika kité boye bino sikoyo et komi ono bakisi na bon kisi yango vraiment c'est kisi yango pe comme na ya buzoba donc kisi yango c'est komi ngamona ke komi tumba donc pour na kisi atabino moko et puis kisi yango ça on pour na ba kabelo donc et ça vraiment triste. Maman a aimé force de cœur umba. Maman aimé et ça qui est vraiment important qu'on explique bas détail bas point oh ça qui est vraiment important très important surtout pour nanga ça qui est vraiment important donc manike de John nzamba kanitila yo abakisila il y a ebele vraiment na nyonso zo sala na propagande ce qui pibi ce qui peut commoner na bengango continuer makasi na yo kaka ti mko mona ke otiki olembi yo kaka. Mais quand tu as organisé que nga olga na olekana répondre non donc merci kaka na nyonso nzambe akanisila yo donc bandeko na ngai mais ko pesa perike en tout cas faut le balika mundenge ça vraiment na tika opesa perike pa ya manikete de ça va ta ba perike na ye peut-être ba perike ya bato mususu azui pa bato mususu bien mo kasombi na mbongo na ye mais nga olga na tika opesa manike ba perike te bandeko na nga donc et ça ika yango na ngana ya koyebisa bino lelo vraiment s'il vous plaît bon mais ka respecter musala na nga patino ça va sur internet nga na za youtube ezite boti ko sangsanga na buzoba s'il vous plaît boti ko sangsanga na buzoba soki na mpesi moto perike et tant gars na bi pourquoi na pesi moto na perike eza musala lokola musala nyonso bandeko nanga tant na pesa la perike eza po esa la musala moko boye donc tant na pesa la perike eza po peut-être na sima ya pibi wana esa la nga boye bandeko nanga ata oyebana ndenge nini ata ndenge nini eza impossible mokili mobimba penza nyonso et osana point moko boye okoyebana kaka te parce que point wana peut-être moto ayebani eza peut-être mati delice peut-être moto ayebani na kwana eza nono leya donc pour dire que na minute on a besoin de nono leya pour le cas nono leya ye na kwana yebani il faut quand même soit nono leya pour nono leya alobla pe makambo na yo dynastie l'étoile c'est pareil dynastie l'étoile pe ça na bato na ye et ça na bato mususu na so na sima dynastie l'étoile na so combien de clients na sima dynastie l'étoile ya elika ya na ngaka koyo kaka. Combien de personnes sont dans Simana? Pour dire que PIB est important. Bisous les Africains, tous les bas qu'on s'en l'amoté. N'est-ce que ça stratégie nanga? Na mona que non, na place que na sala bona zone sabu. En plus, batunyo ça va peut conseil. On ga meka kofanda ko, meka kofanda pena bana, meka kofanda na bana, meka kofanda na bana. C'est par là na yiko le babon. Le coup là il faut na fanda na bana, na mobile nanga. Et ça peut aider à bien, et ça peut conseiller à bien. Pour la zaka, surtout en Afrique. Nga komara période moko et komara lokola na vanda en Afrique mais pourtant na vanda na poto bandeko nanga mais conseil à bateau ko yoka et ça important bato nyos entourage nanga nyos nana pesa nga conseil te o ga keba o eza libala faut battre la libala battre la bana vanda pe mbongo eza na suka te nyenye nga après na yiko so décision en 2017 na yiko so décision OK d'accord na vanda réellement il faut na vanda vraiment mais pour na vanda il faut na salani non le yebi na solo ba nono le ayebi na sa programme wana na luwana na ndako nono le ya makopa ayebi makamna solo ba Nixon le ya ayebi makamna solo na solo ba po na saka na ndako na bango bandeko tina so sa programme OK na su décision na so ga poto te na so ga poto boye il faut na ke na luka eloko ko sala na poto nde na yeko so décision ça la vente en ligne pour na ça vente en ligne bien c'est tout à fait normal il faut na ça là PIB. Delphine, l'union fait la force. Ah oui, l'union fait la force. Bato à Karine, bato à Irène Massandok, bato à Sila, bato à Ansi Luzolo. Tant que vous sangana, vous avez une force. Et ça peut être la force dans la minute. Karine, ça, oui, tu boite, mais c'est impossible. Bato nion, donc Karine, bato tout, donc ok, non, bato nion, bato la Karine, non. Karine, ça peut être bato, bato la Kaïté. Parce que c'est qui bongo na part nanga na lo bakeno lo kwa na Karina na fandika wana na suika wana non lo kwa na toujours muta vision lo kwa na na tala toujours lobby lo kwa na vraiment na za bongo bandeko nanga eza na za bongo na tala toujours lobby e uzande nini lobby boye raison pour laquelle na luka Irene Masandoki na luka ko bakisa Sila Bisalu na luka ko bakisa bato nyonso na bakisa pour l'union fait la force bandeko nanga
bato Karine baza bato Karine bato Irène Massandoki baza important très important bato ya Sila Bissal baza très important tant bako sangana basali l'union fait la force c'est ça oyo esalaka force ya mutu bandeko nanga en plus ezo dépendre nanga mo eza dépense nga mutu asala ba dépense wana na bi pourquoi na sala ngo Maman Mili ebina na sai voilà sai asala pe pourquoi pas bato sai pe ça peut quand même important très important mutu nyonso zaka important bandeko to tika on négliger bato que non oyo te nga siko na négliger bato te po mutu wana na sima mutu wana ko sala boy mais pona ko conclure bandeko en tout cas na to tika bino pona ko conclure na nyonso oyo eza important pona nga Olga oyo eza important eza pib oyo ba client na nga basalelaka nga donc yango ba client na ngai bandeko na nga on abenga bandeko na nga nzambe abakisela bino amona bino po lelo oyo so na komi na ba client oyo na komi na bango eza pona ba pibo biso to salaka te eza pona ba pibo nga Olga na sala te chaque jour kabelo nde makambo non eza pona témoignage bandeko nanga et puis pona musala kitoko papa JC la même magique vanda na ngwende no vraiment umela makasi papa JC la même magique vraiment oza prof oza vraiment prof eza pona musala kitoko d'abord papa JC salaka musala tellement eza musala moko vraiment ba professionnel tant mutu azo periki na ye ozo mwa mutu azo sepela eza pona musala oyo ndeko na biso Dynastie l'étoile azo sala tant azo sala ba periki tellement azo sala ngo na ndenga ba professionnel tant azo tinla mutu periki mutu donc ozo mwa ke mutu nyonso azo contribuer bandeko na ngai bokanisa te ke eza kaka o bapibi te nyonso eza important na nga nasomba baperiki oyo basala deja tete nga baperiki na nga moko nasalisaka bandeko donc nasombaka te ke o nde bato mosusu basombaka aye ateki abengisi soki wapi nga nasalaka baje wana te ya kobengisa nabengisa soki wapi babengisaka nasalaka yango te nga baperiki na nga bomonaka nasala badirect na papa na biso JC la même magique bomona nde tosalaka biloko na biso na kimia nyonso na malembe nyonso ndeko na biso Eli ya na nga Eli mama mapasa na nga donc tema asalaka musala azoso musala ngo lokola ya ye tant azotonga periki azotonga ngo vraiment na motema moko na motema ya boboto donc tita mutu nazotinela mutu fo asepela nyonso wana yango ezosala force na nga Olga force na nga eza bapibe eza très important trop même mes meilleurs pibes eza tango Delphine arozwa boye Delphine soka azwi periki na ye boye eza lokwa mama Lidi mavuba oyo eza periki na ye atilaki teinture lobi omoni tango nasali brushing bona nasali brushing te eza ekauki tango nasali brushing lobi na otindela ye na France tango otindele boye soki mama Lidi asepeli na periki na ye ozomona yango eza ekosala nga bien pourquoi mama Lidi soka asepeli izala soke na sima mama Lidi mavuba na kozwa lisusu mutu mosusu na sima mama Delphine na kozwa mutu mosusu po mama Delphine d'abord asepeli eza te ke basalaka ngo kaka po bayokelaka nga mawa na ndimi te ke eza na mutu ayokelaka nga mawa na internet yo aza te mbongo apoto bandeko biso nyonso toyebi mbongo ezaka pasi makasi na mboka oyo nana nga kolinga ke nga Olga lelo natekeli ye periki ya mabe lobi kuna periki ya mabe mais lobi kuna aya su kosomba tozala bato ko raison pour laquelle bato nyonso bayaka kosala nyonso bazosalanga bapropagande Olga Kabelo baperiki ya fo Kabelo fo etali bino bobundana nango bino moko bokosala bapibi ya bongo bokosala bapropagande ya bongo ti bokolemba pourquoi souci na nga ezaka bino kutu te natalaka ta bino te nayokaka ta bino te nga souci na nga eza HD la merveille asepela souci na nga eza bato nyonso basomanga baperiki basepela mama Tekle soki asepeli esengo na nga yango wana mpo nayebiki na nsima mama Tekle nakozwa susu bato mosusu et puis soki nga natekaka bakabelo ya mabe bakabelo fo ndenge bino bolobaka makabelo kuba nga moko botala nano bakabelo natiaka kitoko natiaka nanga bakabelo ya kitoko nga mona mikumisaka tema nasala nanga mokonzi ya kabelo bakabelo nanga nyonso natiaka ezaka nango ya kitoko bandeko so nga mona natiaka bakabelo kitoko bonaki eteka kabelo ya mabe ebana nao ndenge nini mpo nga na yina kabelo ya mabe nazala deja so namoni moto ya kabelo ya mabe atiki to na bafeti
so mutu atie kabela mabe na yokela mona koma yokela déjà mawa po nga atala mutu na saki te natala mutu na chaussure te na elamba kutu olati te etalaka nga te nga so nake feti natalaka mutu na suki na mutu kaka nazotala yoka na mutu so tie déjà ya mabe nazoyokela déjà mawa nakoma loba aya nzambe mwana mwasi yo mawa na atekele kabela mabe boye wana na motema na ngai me nakoya mpe te ke naya boye na video nakoma koloba mutu boye ateka bakabela mabe etalinga te mutu anateka kabela mabe ateka kabela mabe te yanga nini na kati wana nga problème na nga souci na nga eza ke naya kopresente biloko ya Olga mokonzi ya kabelo souci na nga yango wana mosala na nga yango wana limite na nga eza wana mutu wana ateka kabela mabe ateka kabela mabe te etalinga te otika mpe kotala nga te po ntango akozwa problème na bacliente na ye ngai nakozala wana te ndenge moko na nga lelo oyo so nazoteka bakabela mabe bino te mutu boya koyebisa bato ke Olga atekaka kabele kuba non bacliente na nga kaka wana oyo natekela bakabele kuba bango nde mutu boya kosalela nga video mpo ngai asalaka video chaque jour nzambe asala donc pour dire que lelo oyo so par exemple mutu azwi kabelo ya mabe kabelo ya faux je suis sûr que akoya soki moko akoyokela nga mawa bato nyonso te bakoyokela nga mawa mpo bato nyonso te bazalaka mitema moko ndenge moko donc yo soki oyokeli nga mawa zala sûr ke wana akoyokela ndenge mawa te oui mama nenela donc na suki na nga awa botikala bino komimonisa pasi ya kosalela nga toujours bavideo kabela mabe oyo ba 40 pouce atekaka oh soki nini bon koteka 40 pouces eza mabe koteka 46 pouces eza mabe soki nateki 46 pouces nde problème ya jeje na ngai soki omoni moyen te osalika la même chose bandeko tozowelela nini na internet tozowelela nini nga ata naza na contener ya bakabelo bandeko nakosilisa bacliente nyonso ya mokili te nakosisalaka bacliente nyonso ya mokili te bandeko na nga preuve na matonge combien de boutiques ya kabele ezalaka na matonge biso mpe salon ezalaka na matonge est ce que bato wana batekaka te mpo nga Olga kabele naza wana obie ngai natekaka te mpo bato wana baza wana lokola bakanga baboutique te elakisi ke batekaka bandeko omonake oyo ateki ndambu oyo ateki ndambu oyo ateki ndambu merci papa JC mutu nyonso akoteka bandeko totika kowelela bacliente po ntango ozosala bongo eza mpo olingi okimisela moninga bacliente yango moni façon malamu eza nasala ye nini ya mabe nasala epibe ya mabe napesaka témoignage ya mabe mpo bacliente bakima ye bandeko nanga mutu apesaka mutu bacliente eza mutu te eza kaka nzambe kaka soki nga Olga nayaka kokosa bato na internet loba nzambe wana aza aveugle amonaka nga te lokola nzambe amonaka nga aza aveugle te bandeko bomonaka avant nabandaka toujours na makambo ya nzambe nabandaka toujours na nzembo ya nzambe aza zoba te ke nga Olga nasala nanga makambo nanga mabe naya kokosa bato awa ale nzambe sikoyo atika ndenge kaka entre temps nazotia toujours nalobaka toujours na monoko nanga toujours ezalaka nzambe botika nzambe asala justice na ye soki nga nateka biloko na ndenge mabe ndenge bino ekomi ke yo no bakisi banini botika wana eza part ya nzambe mutu ayebi ndenge ya kojuge nga soki nasala mabe moko boye soki nakenda koyiba bakabela yango mpona yaka kokabela bato botika mosala wana epai ya nzambe bino problème na bino eza ke bozotia nyonso na boka nzambe ozwi periki na yo oprie mpona periki na yo olati periki na yo bandeko mutu te mutu apesaka mutu bacliente mutu akosalelo bapibe me mutu akosolola na cliente wana eza mutu oyo asaleli opibi te me eza ngamu na kosola sikoyo na mutu wana donc ekodépendre mpe na nga moko ndenge na kosolola na mutu wana pour dire quoi pour dire ke ntango bato bazobakisama quelque part eza mpo nayebi mpe mosala na nga nayebaka nini na koloba ndenge na kosolola na cliente nyonso ekontaka na mosala oyo bandeko nyonso pour dire ke eza na makambo ebele eza na kati po ebile mokasi ke soki Karine asali ngai pibi ya makasi Karine aza na bato ale bachinoise ntango bakoya kosomba nga soki nakoma opesa bango baréponse babe nakoma okatela bango mangala bondimi ke bato wana mpoka balingaka Karine bondimi mpe ke lobi bakoya lisusu te pour dire ke mpo nateka boye ya na nga jeje Chantal mpo nateka boye il faut d'abord nga moko nayeba mosala na nga il faut nayeba kosolola
il faut na komi kitisa, il faut na prier, il faut na tiaka babolo na tout le temps na se, il faut na senga mawana nzambe. Po sa mawana nzambe eza zéro, nyonso eza pamba bandeko na nga. Nyonso eza pamba ta kuna bundani ndenge nini, ta na sali ndenge nini, soki nzamba tie loboko te, soki nzamba koti na makambo na nga te, nyonso eza zéro. Donc na silisi bandeko na ngai, vraiment merci na bino nyonso, bato nyonso bapesa nga confiance, bo continuer kopesa nga confiance, pona bato nyonso oyo baza na posa ba perrique, vraiment bandeko na nga ba perrique nyonso eza, ba modèle nyonso ezali nyonso, confinement ou pas, na lobaki confinement ou pas, biso tozoteka bandeko na nga, nyonso ezali, papa JC azawana, JC prof la même magique, salon ezosala te, mais papa JC aza. Donc le roi papa JC azali, la sike musala ezo continuer. Pour ceux qui ont posa ya perrique, na robenga papa JC muntu boya za posa perrique boye, papa JC autonga perrique, wana kaka ndenga tonga na kati ya salon, ndenge pe autonga ngo na ndako na ye. Donc c'est un peu ça, vraiment merci na bino nyonso, merci na bato nyonso oyo bazo salanga ba piba mabe, nzambe akanisila bino, nzambe abatela bino. Bino mtu oyeba, so bo continuer ko salanga ba piba mabe, na ye awa te s'il vous plaît, boya ko bo interpréter makambo na mabe te ke na yepo na ya ko supplier batu ko tika ko sala nga mabe ko finga nga na internet non ko na yebi ke tant que mutu soki Yesu ye moko Yesu ba finga ye ba chola ye ba sala nyonso ba ko sala Yesu ela sike ngape Olga ba ko finga ata na sali ndenge nini ata na zuka ben na tie soki ya ndenge nini ata ndenge nini yozana ata na mutu moko kaka aoya ko finga nga do bo déjà nga tina fanda boye na yebi ke eloko wana eza bongo donc bo kanisa te ke na ye pona supplier bato bo tika ofinga nga bo tika osala nga boye non na ye kutu pona bongo te na ye pona éclaircir bato ke on a salaka eza ba pub ekiparate ke osala na moto boye osala na moto boye ozongisa na moto boye non nga so na moni ke oza makasi kote wana ke non moto wana ko baksa un plus na musala nanga nde na ko approcher yo na ko luka yo et so na luki yo pona pib et la cité que toza ba relation mususu en dehors ya ba pib non wana sko wana za ki bata mangala nga na ba camarade ebele ba camarade na mususu mai na peso ba mbote ebele maya lo baka koza na copine le kwa Olga passe et pema maya lo ba ngotro. Pourquoi le barabongo? Alors barabongo po déjà qu'on soit na téléphone ça capable mais camarade na vraiment camarade na yi mais azwaka na passe na téléphone tu vois ba camarade na soki belé ba na za na bango ebele ba soka na passe na téléphone déjà na ba camarade na ba soka na passe pourquoi Mati Delis la repose c'est simplement Mati Delis tala ba nini ba message na ça na Mati Delis na so ko même pas répondre Mati Delis. Si on répond à des listes de camarades dans bon moi na camarade dans kala. Bon pourquoi faut na baksa lisusu ba camarade mususu. Na ça pour ça ba camarade té. Na ki internet té pour ça qui amitié moko boye un peu particulier na batu. Non. Pour déjà ba camarade na ça na bango ba lekimi ebele ya ebele ba koki na bango. Batu nyos o na ça na ba mwana ba za bandeko na nga ba connaissance na ngai. Donc c'est ça. Et puis limite ça toujours na limite même ba cliente na auto sur na bango na téléphone ba yebi na za na limite so na moni que non ozo linga déjà au côté la o memanga na buzoba na koyebi sa maman na rappeler yo et puis na rappeler na nga yote pour na éviter na kaka ba problème et loko na linga te na vie eza mutu ya côté sa ngande na buzoba eza mutu aya ko finga nga ka boye dans les pamba na linga eloko wana te et puis na linga pe mutu o amona nga zoba te non ba ndeko na bo ça vraiment tranquille makasi zoba penza en tout cas na za pela zoba te nyonso na sala na calcul makambo na nyonso ça bien calculé nyonso na za zoba te na tika pe za zoba te donc c'est ça merci HD la merveille ya JJ vraiment merci et ça qui quand même important pour nanga na éviter ceux qui na exhibi temps pas mais ngai pour nanga ça qui vraiment important ko ya ko éclaircir moi makambo oyo pibi eza pibi bandeko to tika ko sala ki bato mangala trop de ki bato mangala donc mutu so aka eloko bo so makambo ya mutu wana bo ladisi ya mutu wana bo bandi ko finga ipona donc bozo so makambo tout bozo sangisa peut-être que mutu wana azane kutu innocent ayebi kutu te makambo ngo banda ki nene suka ki ayebi te mais lokolo mona ki kana mutu wana bo bandi ko finga mutu wana s'il vous plaît bandeko na to sa to ba ko sa part des choses te ba respecter bato donc merci beaucoup
Et puis en passant, peut-être on a battu na perruque on a tié, donc en passant yango yo perruque on a tié et ça laisse frontal et ça 360 T pour ndenge na tiango boye bato musu ba kanisa que ça 360 et ça modèle 360 T mais ça laisse frontal bande ko ngai yango yo on a tié awa na tié effet mouillé, j'ai la effet mouillé pour ela la boye na tié et gel il y a effet mouillé bande ko nga, j'ai l'effet mouillé ba te kango partout. Donc yango yawa et ça ya laisse frontal osomona o suko eza ya milai nango on a tie et ça 24 pouces voilà on a tie ça 24 pouces osomona et ça 24 pouces on a tie après na boucla kiango na faire oyo donc na eko boucla yango oyo na oyo na eko boucla yango boye normalement et ça lisse et ça nango lisse mais avant dans la vidéo yo na boucla kiango na faire oyo ya bomoni ebimi boye bande ko na ngai donc quand on a lobaka perruque soko ozwi yo moko pe il faut yeba ko bongisa ngo. Amen maman Marie, amen amen. Kimia vraiment eza maman na Marie ko eza na moto ata moko te akokimisa nga internet aza na yete donc ata moko te oyo akokimisa nga internet nga na osala musala na ngai kaka nde na salaka na continuer musala na nga mafinga ou pas nga nazo continuer musala lokola na nzambe o aza juste lokola na nzambe o abatlaka biso na kobanga mutu te bandeko na nga na kobanga mutu ata moko te lokola na ba conseiller na nga na Tosha Please na papa juste na Blandine Mputu na ba conseiller tala ebele maman Marie kutu conseillère na makasi donc na kobanga ata eloko te na ngana banga soki ezaki keno na teka bakabela mabe penza la na ngana za banga lokola nga conscience na za tranquille na la na kimia pongia kimia so na tindi periki na tindi mutu periki prière na ngeza kaka ekoma bien yango kaka mais déjà sûr que mon soeur du periki na ye a resepela kaka pour na zo déjà temps ya ko bomisa ba periki yango de so muta sepelte wana et comme problème mais nga na part na sala réfort et surtout que na zo travailler na moto za professionnel papa j'ai été bandeko eza kutu te ko eza ka ko kumisa kala nga kumisa moto pamba te bandeko déjà so na moni que so na musala bien te pour na perdre ba client na ngate na ukima na nga yo mama na dini so o moni nga continuer toujours na papa JC pour ayebi musala papa JC sala musala na douceur asa musala donc monta matonga periki atonga aso tonga periki net ka moto tonga la mwasi na ye moni kata moni mwasi news moto news so sala loka mwasi na ye asoka ta asoka asala on a patience asala on a bolingo ne so papa JC atonga la biso ba periki bongo de temps so tonga la biso ba periki atonga on so beaucoup de douceur donc aso tonga on bende aso lokola aso tonga la mwasi na ye donc yango moni eza parmi biloko epesa nga kimia na bike non so na tindeni par exemple mutu boye periki akosepela na ye donc yango yo laisse frontal bande ko nga bozomona oyo nga moko na teki en teinture ah bozomona déjà teinture ya noir na bakisaki yango man Antoinette na ngai bonsoir man Antoinette bozomona bande ko nga on a sibi oyo boye et ça 30 pouces je pense 30 ou 32 pouces 32 je pense et ça 32 pouces yango awa laisse frontal et ça même modèle na oyo na lati mais oyo ça ba ondulé so ça na posa au boucan sous ce comme lokola nga il y a pas de problème ozuno kaka faire na yo boye au boucler musu c'est ça rond musu c'est ça rond au koki pe ko sala oyo ya rond yang Karine moko ndine makambo maman maison donc maman maison il y a comme une maman maison donc Karine maman maison donc alors maman maison de makambo o sikoyo eza ya closure bande ko ngai bozomona la closure eza ya closure eza la même chose na o na simbaki eza ba ondulé oyo eza ya closure mpona bato oyo balingana na bango bapasi ya boye te ke yatia gel asala boye closure yango oyo bandeko na ngai epuis oyo eza ya laisse frontal donc bamodele nyonso bandeko nyonso oyo existaka na monde naza nango nyonso epuis balongueur c'est vrai ke ya bamodele mosusu etikali moko mais ezali nyonso vraiment eza po passer ba commande na bino bandeko nanga bino moko bomoni problème to sana na minute oyo ya confinement mutu moko te andimaka que un jour to sa confiné ba salon ko kanga ba nini ko kanga donc pour dire que perruque est ça vraiment important kaka pona ba moment oyo ya confinement te mais perruque est ça important pona tango nyonso ba perruque très important moi si nyonso a milingaka vraiment si
vraiment même ici aux gens suki no ebele aux gens suki nzamba kanisi là vraiment pesa yo vraiment maman na suki bande koza ata ndekozata na perike ata moko pour un jour oza nango kaka posa perike changera biso bilongi bande bimo momoni elongi nanga awa nde ebimi par rapport à lobby par rapport à hier quand lobby na lata perike lobi na lataki ba boucle ya mikuse bo mona ki ndenge elongi na bimaki awa pe na lati ya modèle mosusu bo moni pe ndenge bimi mama Maria Alves na peso bambote belé mama bibi kilolo bambote belé bozo mona échanger nga pelong donc importance ya peri ki bandeko et ça pour échanger biso bilongi et ça te que oh non anga suki belé non mutu nyonso so azana posa akolsa suki na ye mutu nyonso nga mone nzala boye nde navanda bota nde nakataka suki nanga mais nazala nanga mutu asuki so nalobi nakolisa suki nanga nakolisa suki nanga sans problème mais pour l'instant naza mpena nazala na besoin suki te nakata suki nanga nyonso nakoma olata nanga kaka baperi po changer nga elongi donc lobi peut-être so tokuta na nzela okomona nga mpe na elongi mosusu ke bakama mama olinga oyo kaka yo kami namonaki na video oui ezaka nga lokola eza periki eza normal awa na bimi nanga boye ntango olata kaipira mpe obimisanga ndenge mosusu so nake na yaki bitekuteku ekobimisanga mpe ndenge mosusu so nalati ya lise ekobimisanga mpe ndenge mosusu so natie Naomi bomonaki ntango natiaki Naomi nabimaki mpe elongi mosusu donc chaque periki chaque modèle bandeko nanga eza na importance nango donc laisse frontale bandeko laisse frontale yango ezalaka litoi ti litoi mpona kosala boye ndenge nasali soki olingi kosala boye te okoki kokanga ngo mpe suki ya maboko soki olingi kokanga suki ya maboko te okoki kolata ngo mpe lokola closure donc lokola Naomi otie mundelo avantage ezaki mundelo yango okotia na katikati na mpanzi ou bien de l'autre côté donc c'est un peu ça baperique eza vraiment important bozomona oyo eza baperique oyo natiaki teinture lobi bomonaki nalakisaki bino bateinture na baotia ya noir yango oyo ebimi boye noir bozomona euti na teinture mais bozomona nde suki eza kaka pete nyonso oyo nasaki bateinture lobi botala kutu awa ndenge ekomi salite bozomona ezwi même mwa bateinture ya mike eza basuki oyo nasalaki nalakaki bino ke na kolakisa bino donc yango nalakisi bino yango bozomona bandeko nanga donc mosala nde makambo mosala nde papa mpe mama donc musala basala yango bajete nga lokola nga musala oyo yango eza musala eza kayu nanga donc nazwaka yango vraiment na valeur napesa yango importance makasi po eza musala banegligeaka yango te bandeko nanga tobatela misala na biso toyeba kobatela misala na biso nde tobatelaka bana na biso nde tobatelaka bandako na biso totika yango toujours ezala propre musala mpe c'est comme ça musala barespectaka yango bandeko nanga tant tokenda kosala papa mondele soki obanda 10 heures il faut ozala na 10 heures so obanda na 5 donc nga musala nanga yango oyo bandeko nanga kayu na ngai yango oyo yango nalakisaka bino toujours nasalaka badirect mpona nalakisa bino mpo bozala na idée ya ndenge tosalaka baperiki na biso nasalaka ndenge nini nazongisaka ndenge nini donc c'est un peu ça donc bomoni eza nyonso ezali ya mikuse oyo ya mwa mikuse kutu deja yango oyo nasimbi oyo boye eza 20 pouces bandeko nanga 20 pouces eza 22 donc nyonso eza ya milai makasi eza bandeko na ngai Maman Georgette Moueba pour na prix benga ngai na privé s'il vous plaît na plus 32 466 18 24 63 donc plus 32 466 18 24 63 maman chez la capitale, donc numéro est à plus 32. Papa JC a combien déjà? Merci Papa JC. Plus 32 466 18 24 63. Donc numéro on a modèle Nyo César. Nyo César on l'a oyote. Pour taka na tete ba gel na ngai donc ngale lo oyo on l'a té mais ba modèle Nyo César me cousse milai nyonso ya nyonso ba frange auto la tra lunette nyonso eza. Oh wapi mama Lutonadio. Oh, on a lati ou bien on a tina moto ou bien on a simbi. Maman Gerbine, merci beaucoup. Maman Divina Juliana, merci beaucoup. Maman nanga watuni kombo ya perike, eza perike on a lati ou bien on a simbi. On a lati eza lisse. Il y a laisse frontale, ndembo so mona eza laisse frontale, lisse mais awa natika kiango lisse
et puis awa na boucle kiango donc na boucle na ba songe na ba boucle na boucle on a simbi oyo eza ba ondulé oyo on a simbi oyo eza ba ondulé oyo ezalaka ba vague ba vague ya minene yango oyo awa bozomona eza ba ondulé ya ba vague non pardon oyo eza ya ba vague ya mike po ba ondulé mosusu ezalaka ba vague ya minene oyo eza ya mike oyo pe eza ondulé bozomona voilà ya ba vague ya minene yango oyo bandeko nanga ondulé ya ba vague ya minene yango oyo bozomona donc ba vague nango eza minene donc oyo na oyo tous les deux eza ba ondulé mais eza pareil te oyo eza ba vague ya minene oyo ba vague ya mike HD la merveille donc toyeba kobongisa ba perruque na biso toyeba kobomba ba perruque na biso très bien ntango ozwi eloko malgré eloko eza ya qualité eza suki ya suki mais faut toyeba kobatela yango tobatela ba perruque na biso lokola babebe ntango ozobomba yango na place ya bien makambo nyonso bien outi obimaki oye na ndako avant bomba olekisi na mwa misapi boye olekisi obongisi yango très bien après oke oklasse yango sans problème omonaka perruque na yo mbula na mbula ekotikala kochange ata moke te ti mokolo yo moko omonaka ifo kobwaka yango obwaki soki obwaka te okabi bandeko na ti mokolo koba yango donc normalement topesaka 1 an garantie non parce que 1 an après perruque ekobeba te topesaka 1 an garantie mpona bato oyo bakokaka kobongisa baperruque te mpona bato oyo bakokaka makambo ya baperruque te raison pour laquelle topesaka 1 an mais perruque eza garantie à vie donc eza ti mokolo kolemba na yo mpo eza suki ya suki bandeko na ngai botala bino moko natiaki yango teinture mais bino moko bozomona ndenge ezodenda lokola biteku lokola ngai bino moko kaka bozomona lokola ndunda kaka bozomona donc eza garantie à vie ti mokolo omona ke nalembi nalingi yango lisusu te soki okaba soki osala nini yo kaka moto koyeba mama bela baperruque ya mikuse ezali mama Mimi Kabeya oya ba vague minene wapi yango kutu voilà ya ba vague minene yango oyo eza ya laisse frontale nde ozomona boye eza ya laisse frontale mama Mimi Kabeya eza ya laisse frontale eza ba vague minene oui mais okokomisa mpe ba vague ya mike donc nyonso oyo ozala nango besoin osala eza 32 pouces mais il y a 28 pouces nango eza 30 pouces ezali donc laisse frontale bandeko natikali kaka na 28 pouces 30 32 na 34 pouces ya laisse frontale mikuse naza nango te mikuse naza na closure oyo ya baclosure mpo na Londres il y a pas de problème mama na ngai mima mpo na Londres il y a pas de problème mama Julie la grâce bakolemba na bango mama ka ndenge olobi wana bakolemba na bango mama Maria Wazinga donc merci beaucoup na bino nyonso oza na posa kokomande obengi nga na plus 32 466 18 24 63 mama Divine la grâce Dina merci beaucoup mama Shella Kapita bitekuteku mama Shella Kapita bitekuteku nde makambo nayebisi bino bitekuteku oyo mama Shella benga na privé mpona bitekuteku nayebisi yo mama Petronelle kokosha papa JC atie numéro wana tala numéro oyo papa JC akomi so oza na posa bapri benga na privé s'il vous plaît mama Mimi Kabeya thank you very much donc mama Mimi Kabeya benga nga na privé so oza na posa ya badetail oza na posa ya explication naza wana mpona yo mama na ngai ya Londres mama Mimi Kabeya naza na mpona bino bandeko na ngai boza na posa ba explication bobenga nga soki bozwi nga te bandeko na nga s'il vous plaît bandeko mingi ono mama olingi oyamba ya telefone te nayamba ya telefone makasi mais de temps à l'autre ezalaka omona naza fatigué et puis omona na okoka suki koyamba telefone te lokola lelo nde tozokata boye nazokende nasala makambo mosusu nabongisa mwa makambo ya mike na ndako donc elasi ke nakoka koyamba telefone te mais à partir alobi nakozala disponible et puis nakoyamba moto nyonso et puis nasalaka effort ya korépondre moto nyonso mama mare alvishi oyebi na répondra mutu nyonso et puis c'est vrai que air moko na wumela mpona répondre mais soki na répondre vraiment bandeko na ngai
donc pour na pri ndeko na nga uto tuna lisusu na lobi déjà benga na privé ou bien tindela message na WhatsApp na WhatsApp na peine normal te mais na WhatsApp pour tindela message maman na Richimi I love you ma sœur Mireille na kati ya Italie I love you makasi maman Ladi Mandiango Jessica na ngai olobi Jessica ni na yo commentaire na yo eleki natangi yango te Mama Bibichi Kilolo qui na somo na bien te ça Kilolo bien qui Mama Bibichi numéro est ça plus 32 466 18 24 63 H de la merveille yo bongo H de la merveille bino bo bangai H de la merveille koli na yo ko banga te na yebi anniversaire no le 11 na robo sa jour no te na robo sa te H de la merveille Rose Perique avant le 11 faut là tant vraiment jour anniversaire na yo H de la merveille Rose yaya maman Maria Alvish donc na lela bino fort merci beaucoup merci na bande konangai vraiment nzamba kanisla Karine Mokonzi la baronne toujours ensemble on est ensemble on est toujours ensemble Karine Mokonzi la baronne encore une fois joyeux anniversaire encore une fois nzamba bak c'est là mikolo ebele vraiment Karine Mokonzi on est ensemble toujours ensemble Irène Masiandoki ma sœur Irène Masiandoki I love you makasi Irène Masiandoki yemo le banga za maman na bino donc ça paya maman na biso Irène Masiandoki God bless you pour la nyonso merci beaucoup Irène Masiandoki toza toujours ensemble penza makasi Irène Masiandoki Jessica Lobi Barolemba ya boba kedete Armadine Mayangi mama Armadine Armadine yo boza komona mobile na yo je pense oui bambo tebele force du cœur umba merci beaucoup donc bande nyonso oyo baidanga na bapibi merci papa na biso Anse Luzolo God bless you makasi conseiller na ngai dans la conseil privé vraiment Anse Luzolo mon conseiller merci beaucoup dans les lisusu Fifi Tomate Molobe atombo kake bino bo meka lisusu bo mwana nde baoyela bino kutu bino bozosakana Fifi Tomate Molobe yaza sukati yasala bajete nga asala bajete yasala bato bajete Fifi Tomate Molobe ya na ngai ya motema Fifi Tomate Molobe litalaka yo umela zalaka wana ya poso okema tro zalaka wana ya nanga Fifi Tomate Molobeli merci beaucoup Dynastie l'étoile thank you very much mona kena ona banglais Dynastie l'étoile thank you very much Dynastie l'étoile ataka étoile yongenga kaka maman Julie la grâce olobi maman maison Karine Mokonzi mikolo maman maison na yebisi Karine Mokonzi la suka maman maison maman Bobina mère chef tu as affiché numéro papa Jissa combien on déjà plusieurs fois à Bandeliango papa Jissa combien on et ça plus 32 466 18 24 63 na Bandeli plus 32 466 et on a papa Jissa combien les sous merci beaucoup papa Jissa couple laïlaï en tout cas Christelle oui voilà soukate couple laïlaï merci pour la Sija Lobby ça qui vraiment qui to comme makasi nzamba kanisila bino soleil diata merci parce que mikolo vraiment ozo sala bina bien makasi bande ko s'abonner makasi et pas bande ko nyonso yo bo s'abonner chez Mokonzi officiel bo s'abonner chez Ministre Vérité TV bo s'abonner chez couple laïlaï couple laïlaï mina bina sa ko tuni nzambe na bosa ninzabe couple laïlaï bolimbisa ngai mais soko betika couple laïlaï bokomona ekobima wana ebele bo s'abonner et pas ya ndeko na biso Fifi Tomate Molobeli Maman Muzombo TV ya ndeko na biso Fifi Tomate Molobeli s'il vous plaît bandeko na boke ko s'abonner pas Maman Muzombo TV Maman Fifi amona peke
ndeko na ye Olga aza pe na bato oyo balingaka ye, s'il vous plaît bo s'abonner epai ya ndeko na biso mama epai na chaîne YouTube ya ndeko na biso Mama Muzombo TV. Nani lisusu Ansi Luzolo bo s'abonner pe epai ya ndeko na biso. C'est vrai qu'à ça déjà abonné belé mais bo bakisa ma lisusu epai ya ndeko na biso Ansi Luzolo TV. Ansi Luzolo ça coûte Ansi Luzolo nini TV, bo petaka Ansi Luzolo, bo mona erobima, bo s'abonner pe pa na ye, bo s'abonner pe lisusu pa ya nani, bo sa pe belé ba bo idanga na ba pibia, bo sa ebelé nani lisusu nzambe. Bo sa Papa Robo. Papa Robo bambote na yo angwana. Papa Robo nini na bosani yoko. Papa Robo bambote na yo yangwana, bo s'abonner pe pa ya papa na biso Papa Robo. Bo s'abonner mingi pa na ye, bo s'abonner vraiment et pas Mère Fashion de Nantes officielle, Mère Fashion de Nantes officielle, bo s'abonner pe pas ya Mère Fashion de Nantes officielle. Bandeko nyonso kaka bandeko vraiment o monique place moko monique o s'abonner poto sungana en tout cas ngana batu oyo natala na ngate mina s'abonner na kaka po na sunga bandeko na biso bato mangala donc na s'abonner na nga un peu partout kaka po na ko baksa 1+ na misala ya bato nyonso. Fantomas, voilà, merci beaucoup maman Jessica. Donc Ansi Luzolo Fantomas. Ma wana za chaîne YouTube yande qu'on a biso Ansi Luzolo Fantomas. Ya wana vraiment bo s'abonner par papa na biso Ansi Luzolo Fantomas et ça une des façons, une des manières ya ko aider bande qu'on a biso ya ko s'abonner s'abonner et puis tant on s'abonner ko bo ça toujours ko aimer ko like te donc on s'abonner on like so c'est qui na vidéo moko boye otalaki ko bossa na ko emete like pour na ko sunga bande ko na biso de gauche à droite. Mama Michoumas oza suka. Mama Michoumas en tout cas. Donc merci beaucoup na bino nyonso nzambe akanisila bino a batela bino vraiment na bité so na bossa ni monto Jessica na lobaki déjà la sagesse aussi. La sagesse na pese bambote belé Jocelyne la sagesse nani lisusu bandeko na nga si la bisalu Beckham si la bisalu bo s'abonner pe bandeko na biso si la bisalu Beckham SB kutu chaîne na ezara nini nzambe. Papa JC SB Mama Michomas SB si la bisalu chaîne na ezara nini na bosani bo s'abonner pe pande kona biso Sila Bisalo. Natiki bino, merci beaucoup, bye bye.